J'étais encore dans la souffrance, j'ai voulu de l'aide. Et voici, nous sommes une organisation de mamans pour vous aider. Vous avez dit ça même, on a consommé le maman aux aliments. Par la prière, pour pouvoir assister, ici, quand nous sommes au il suffit seulement de contacter Women of Destiny. Nous sommes là dans la prière, pour au bout de la 24 hours. Tu as besoin d'une prière, contactez-nous, la femme du destin, Women of Destiny. Hello, Women of Destiny, Nana Lumaya, can I help you please? Hello, Women of Destiny. Problème est d'être à côté de la porte. Merci, maman. Okay, thank you. Ok, bien à la base. Bye. Je vais vous présenter les gens qui ont été en train de se faire pour les gens qui ont été en train de se faire pour les gens qui ont été en train de se faire pour les gens. Women of Destiny est une organisation qui a été en train ba maman de tozan abino besoin ana kati équipété ozala maman chrétienne ozala maman musulmane ozala maman sambela ka ozala maman sambela kati tozan a besoin na yo tango ba bengi maman do eza mwasi tozan a besoin na yo awa to sanga na biso yo soto pour que to travailler ensemble to la ki sa maman o azali eloko ya koyeba o yo za nango ya koyeba en tout cas, na invité ma maman nyon soto au bozola na biso na ngonga oyo maman za wapi za wapi benga biso na numéro Women of Destiny to sangana elongo pour to travailler ensemble pour na lokumu ya ba maman pe pour na lokumu ya nzambe na biso. Que Dieu vous bénisse. Merci. Women of Destiny, la femme du destin. Ne sais-tu pas, ma sœur, que tu as un destin? Tu as un avenir glorieux parce que Dieu t'a créé pour la gloire. Nous sommes venus ensemble ici vous inviter à nous rejoindre, à comprendre en fait qui en fait tu es. La Bible te dit que tu t'appelles Ève. Tu es la vie, tu portes la vie en toi. Nous sommes venus t'inviter ensemble afin que tu comprennes réellement qui tu es. Et au travers de cette connaissance que tu recevras au travers de Women of Destiny, que tu puisses bien gérer ta famille, gérer ton foyer, tu puisses bien aller quelque part pour la gloire de notre Seigneur. Merci. Shalom, na bande konyoso bazali ko landangai, kombo nanga ser nana Lumaya Women of God, na ye ko memela bino organisation na bisi ya ba mama ya Women of Destiny. Women of Destiny ezali eloko ezali ko sunga ba mama kati na mokili mobimba ezaka na communauté pe ezali pona mama oyo sozali ko benga mamwasi tozali na ba département ebele na kati intercession ezali counseling ezali ko pelota ba mama na ba hôpital na ba prison. Je suis venu à la maison de Women of Destiny. Na mama oyo vandi oyebi kozana likabu kati na bomoi na yo okoki kobakisa ya plus na kati ya Women of Destiny ozali welcome. Yango tokozana esengo mingi na ba mama oyo tozali kosangana deja po toyamba bino na kati ya Women of Destiny. Nzamba pambola bino. Shalom, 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 shalom. Bola manzambe leke ebele. Apotre ndi makamba, bidi mfa TV bonzambe. Apotre landi ngati na Manchester. Nzamba zabi, nzamba zabi, topesi nzambe, merci. Tota la bola manzambe, nenga zo bate la biso. Na omo na deja Sidoni Mandungwa, de mwa mpangi na munu, ndenki na munoko. Doli esengo, God bless you, God bless you. Bolimbisi, bolimbisi na mwa retard. Boye baka ke naana Londres te. Naana libanda a Londres. Mea pota lobi kake no maana na teknoloji. Koma nango partout. Ata na se a mai teknoloji. Dona minitu ata life na kacha mbanda ka na Forêt Équatoriale. Na ba Sœur Christiane, na ba Valentina. Life. Tala bola mwanzambe, bola mwanzambe leke belende kona. Nga nzamba zabie, mama Rita Jama, God bless you. Nzamba zabie le lobo muna nga na haya na system kaka ya voyage. Eh bwe bika studio na biso ti bomona deja ba flair ba mwinda o saka ya pota sa ba dabo dabo melelo nesu ya bien na ndenge ka ya libanda tamba pambola bino nzamba pambola bino to pesi nzambe merci wazo batela biso to kutani suna mukona lokane na lobande ko na ngabola mwa nzambe leke bele so to kutani suna mukona lele zaka esengwe za ngolu
Et la guiste qui va au bas couffant à notre équipe, on sort qui n'a valeur. Et bon, on est dans un système où on appelle à l'IFE, le mot est à opéla, mais tout ça au zika, t'es en bas au bas de la carte. Tina coton, yo se moulungé na moulungé. Zamba zabie, rit rit, que Dieu vous bénisse, ma sœur, Zamba mona yo e. Nazana kati ya Manchester na UK. Po Manchester pe États-Unis za la kondie ba loba pe bongo ya. Mais ngana zasuko na biso ya UK a. Tala ka biso ba English. Zamba zama la munde kona nganza mbalinga biso mingi nzamba sala biso bolamu. Soko tale li nzambe wana ko mona bikamo. Lele pana na system relax eh. To sola sola. Ya system te apota me manga likola matsanga bazongi sabete. Lele to na system andaku. Tout à la bola mzambe toujours na kati ya question no réponse na nga équipe na ngote atana balabala apotre ozonenga jona kutase sanga manana na kozo atana avion nga bi apotre ngo lengisa nga pe na technologie na avion batia monde avion yo lengo balango ko filmer nga bi DM5 déjà all in one na pesi nzambe merci na bola mu pe bolingo zo sala biso na lo bande ko na nga même ko vano na zo vande zangolu même sika yo vande zo komane zangolu nde ko na nga tozo mona makambo zo salima na mokili tozo mona bande ko msuto na lakina bango bala mukite menza mazo sabiso kaka bolamu azo batela biso akutani sibiso suna mukona lelo tokutana kina misio ele kaki lelo su tokutani pona nino zo mona ka bolamu ya nzambe do sa nzambe za pasi ndeko nanga yango na lobato linga nzambe koleka parce que soto lingi nzambe koleka to mona bikamwa eh mama sidoni nzamba mona yo eh nzamba mona bande ko nanga nyoso na moni deja doli esengo deja na ta Bola manzambe leke bele na dejenge bake banga sponsor privé Luisa que Dieu vous bénisse. Ngai wabino la motivatrice coach Nana Lumaya toujours na kati ya musala ya nkolo. Mikolo nzamba meminga na Manchester kandi azako tambisa politi. Mikolo na na Manchester efu mola ba mama Manchester. Gentil ya ndengwana. Ba invitation ya ndengwana, koli ya ndengwana. Esengwa ndengwana ndina kutela bandeko nanga. Na mnongo ndenki ndeko nanga nzamboyo te nzamba bien. Bola mwanzambe kani na loba bola mwanzambe definition ya vina nga ndeko nanga na kosa ate yango na bisa ndeko nanga ta situation zo leka na minicho na vina omoni ko komi na suko komi na suka te po nzamba bandi na nte nga ndeko no pelo na ko so na zaka na mama moko na koma na suka na senga kutuliwa me nzamba permettant na kufa te metala bola mu ya nzambe ti lelo lela kutani singa na mama na Manchester na kutena bande ko ebele dozo ka bande ko ba ne singa ko mona yo baba na papa na ngati ya mama na ngati me na zonga kana liloba o Yesu Masia lo baka na mama na lobi ba oyo baza ko sala volonté ya papa na ngai na kutani singa na bande ko bazo sala volonté ya papa na nga o ba otambona na bolingo na nzambe bolingo nzamba zo senga biso yango na kutena ngona Manchester nzamba pamola ba mama Manchester ba papa Manchester partout lobi suno za la life na Venice TV na ozala ba mama bilonda suno pokwa donc bona mo nzamba zo ka isengo vraiment de konanga nzamba za bien nzamba za beto zo ke kana question no réponse na nga to tika te to ko bakaka question no réponse na nga kane na lobaka em suno de ko musola ninga mbali boso ngai na za Nana Luma l'international la motivatrice coach l'ambassadrice du royaume céleste baba gisinga su komo musuno komo suno ba kombo ebele glory be to God do ba kombo ebele to komika Kope saka nzambe merci kande nga zo changer kabiso bakomba zo bakisa ka mususu. Tika ite lo kume zo nga ipai na e. Emsu ndeko mswe zamba liboso la nangai okuta na Women of Destiny. Ezali esika na sala kaba programa ba sorte bele. Mena lobe la kamingi we tali vina biso social everyday life. Siko mikolo na zana question no response na nga. Soko zana question ako tu na nga. O lobi na yo koki kokoma a. Oko kome na nga memina prive. Oko benga memina prive. O tu ninga question o zana ngo bezwe. Meso kipe a okomina ko kipe ko repondre yo. Mena tanga kande bakombo ya batute pona. Ko yebaka ko bate la vie privée baninga mais soko komi question non esika o ndeko nanga na koleka na ko répondre yo pe na ko tanga ko mono parce que komi ango na public ya Dieu vous bénisse bon comprendre kaka le longelingeli ezaka na sens lelo li solo na biso ezan ndeko nanga mwasi abenga kingai azem sanga lobi bafani na mopali ça fait moins 13 ans baboti bana 4 na 13 ans na baboti bana 4 mobala na nyokola kaye Mobala finga kaye, mobala respecta kaete, mobala eda kaete, mobala soka ke ki chassa, ya kenda ka kosala ba business, na kosala 3 mois, kosala 2 mois, kosala 4 mois, ezo dependre kaka na 13 ans, oba vani na mwa, na yon mba na ye. Siko yo azana, nde koma sepse nga azana, aji nini, azana 39 ans, bilo mwa ndengwana, ye bilo komo kwa ndengwana teme azana 39 ans. Bakuta yena mobala zaki na ba... 25 ans d'aloba ki 25 ans si je me trompe pas donc il a ko ba bomwana na yabi kokola na mobali ali bosseza na vie na eza mobali wana mais ce qu'on a mini tu as un problème nini lo lenge mobali na traita kae lo lenge mobali zo nyokola ya sali sakaete ye kaka kishasa ye kaka kolata na ye famille na ye basundola ye
ba camarade ba linga kuta ta koyoka eli susu te bango kaka abo malibala mais ko azolo ba mana na na boti ba na 4 siko na tika liba na abo malibala na kende fami na nga ba sundola nga mama na nga kuta na bengie akabisa nga yo moko mtomi ko tisa libala wana bazo bisa obo malibala mobana na zama be olingi koyoka biso te ba camarade kutu ba koma e to lembi to lembi. Anne Marie Mokomoko, que Dieu vous bénisse. Nazalelo na Manchester na zoe bison de Kurangai. Alobi maman nana na zoe basolo ko lobate, mobala ngo pe ayoka kangate soki na lobi kaka salaka o famille na o ba ebisio. Me ngai na linga ka mobali na ngai. Oyo ki siko presto koma kana ngamu. Ye alinga ka mobali na ye. Me famille ba lingite na mololenge mobala za ko maltraiter ye. Mondo azo edete akipaka na ye te azana bana 4 mobala okene ki chasa ko ba uteke mwasi azana bana do asala kane loko penza tende tolobaka ya ko supporter mwasi lelo zo mona mabale bele zo kufa likolo ba conseiller na likolo batu bazo ko rejeter batu na lobaka mingi mutu nyoso azao senga conseil te mutu nyoso aza ya ko ebisa e problème na ote muta o comprendre problème na lokola nzambe azate et puis na beta ka 7 mi Josephine Kongolo te Dieu vous bénisse. Na lo baka mikolo nyoso ava yo kende kolinga mutu ne konanga foko senga volonté a nzambe. Me soko soko taki na kati ya mariage wana nzambe za pe capable ya ko changer situation nyoso bozo passé. Lelo tozo boma mabala tozo kabona na batoye msu pe fiancé likolo ya ko sosolate discernement za kati na biso te. Tozo comprendre te makamini nzambe zo lingela biso na vie na diable ni na zo bomsela biso na vie. Omona pe kute na mobala za na e bien. Mais ba kwela bino ba confusion ba distraction monika ka mobai nanga ya vita sa mons nanga te pona nini diable alingi bosa la chemin ensemble te diable azo mon étoile na bino lelo poso koti na kata nda kwa libana na bisa bande ko kokuta mutu babia za célibataire za na mwasi te a divorce a zongi sa boy eza na ngoma bete mais ko bova na ne na mutu wana bosa la vie ensemble yango ko maka problème nde ko mwasi za na bana 4 nde kwa he kolelela opona libala ya zo passer ba problème et la kisi kate ce qui mobala zo nyokola mwasi mobala zo finga mwasi mobala sala ke lo côté on dirait solution na moto mona ka ndeza divorce siko to bosa na ka ke mutu o ya zana mobali wana alinga ka mwasi wa mobali ne pardon nous un malgré mon nyokoli ne konanga bolingweza facilité pour ibisa ka mutu atika hein bolingweza facilité ka ibisa mutu boya ye tikala na bana ne konanga to loba ka poto lobby pour comme million nan te pour beti nan ngonga na porte na yo te mama. Bolingo ekotaka na ebi kutu teso kinzambe akoti sakamu nenge nini ekotaka na tirango na loba kaba somba bolingo na mbongo te mutu msoa kansa soa sombe la mwasi ba voiture ba bilamba ba biloko nde fia na kolingo mwana suwa bingani mushina po alingi yete bolingo sole zaka na mutema o ekotaka na tirel siko mutu alingi mobali nena bana 4 parce que mobali akenda katishasa omona zo sundula na bana ozo nyoka mayomoko asale la kwe loko te boma kaka libana nde kona wako boma libana ya facilite eh. Kobo malibala ya facilité ndenge tokota kana libala ngona ne tuluka komi bimela to yeba kate eya kaka ka bwe babo lingani bo komi kobote komi vie komi boy siko yo ko vana kaka po moni situation o moni circonstance o moni ba problème mutu azo passer bo malibala nga kutu mobali ya bo jamais mena sina bo ki sa ndenge kona nga po e komi lio na nute e komi lio to pesa ka conséquence po to pesa na loyenge mutu ayebi sio kaka likambo e mo nga kutu mobala ko sakana nga te mama okutana na ngona nute ya ya ele kananzela na onde konanga oko sundola na ba camarade ko ba kubisa kana boya mobali na ngai ngala linga ka mobali na nga toza kana facilité ko pesa na conseil pona ko boya mutu hein inga pena mobala boya sa fantire ngana nzela na nga ko lekate mama soko za na situation na mobali no consulter nzambe soko za na problème non na vie mutu ayebi situation na yo mutu o comprendre na yo na mobali na yo eza nzambe mais soko za na besoin mutu na mokili mutu mokili bando décourager yo po biso to mona akama be nena koti ko na bana 4 vraiment ninga kenda kisha sawana oza siri abalate oza siri kuna pendana na omo na pe clarité nde ko nanga bolingoyo ke bana conseil bolingo tango ko takakati na bato zo baby sabato bato ba ko ma ba droguer bato ba ko ma ko komicha batonga oya ba drogue wana mutu vie baby musale sili bato bazo miboma bato bazo sala mabeli kolo ya bolingo mbongo te. Oka mtu mswabi bazwa nga nyoso bazwa nga mwasite. Bazwa nga nyoso bazwa nga bolingote. Eloko pe nzamba senga biso makase le kilo kola bolingo ezate. Me lelo biso kaka sio tomoni kali kamo. Eh, ufrema abu ya niye kaka. Azo sufi makasi. Azana numona mkio kozwa mobali msusu. Ndeko nangaka kukalisi kozwa mobali msusu eza fasi. Yo kanisi kozwa mobali msusu na bana 4 eza fasi.
osana na 39 ans okokisa ta 45 ans te boma kaka libalo koza mobali mususu tala nanu bano zana bango bana ko mema tata mususu alinga bana na yo yo pe banda ko mesana na ye linga ye okipe pe bana na yo ndeko nangeza facilité to pesa na ka conseil osana nu jeune to pesa na ka conseil okozwa mobali zwa kasi mobali ngobo vandati combien lelo baboya batata bana bakoma ko regreter. Combien les lobes comme fallait na tika na ngala papa ya bana to boko na bana na biso to vanne ensemble. Ne ko nga muta malamu azate na mukili. Muta komi saka mutu malamu ezala ka nzambe. Yango moni nzamba ze bisa biso l'amour couvre tout. Ah viens nga Jean Robert Lande, que Dieu vous bénisse my brother. Viens nga Umela, Fabien Kalonji, God bless you, que Dieu vous bénisse. Mutu ayebi fia mutu ezaka ka nzambe, mutu ashanjaka pe mutu ezaka nzambe. Yango moni nzamba biya biso l'amour couvre tout. Soko zana bolingo ya mutu, oko couvrir makamu nyoso, oko supporter payer. Lelo tozana facilité akoyebisa mutu abo ya mutu. Lelo tozana facilité akoyebisa mutu abo malibala tozo tala bana te. Ozo tala ka mama kozwa mwasi mususu. Mobala na zo nyokola yo. Oza nanu jen. Ko bwebi koleksa er na ote azo nyokola yo. Ngana lobaka. Soko moni mutu amitiki seka lingi. Soko moni mwasi wa mi neglige. Na ebe za facilité. Mende konange la kiste ke vie suki paske mobala zo maltrete yo. Yo kutu tele mazala na kondima. Yo kisa mungu na soni. Basi belele okumona. Mama okola tabie ndenge nini. Mobala nyokola kanga. Mobala kipakangate. Mama yo po bonge fuka mobala somele namba. Yo po bongo pa kola mafuta, foka mabala pa kola mafuta. Yo moko yebana nukomisa la tanke mwasi. Yo moko yebana nukomili nga tanke mwasi. Soko yeko li komili nga nukomisa la lokola mwasi. Nzambe pa kwa kwa kompanyo na kacha vino. Po nzamba siya sala nyoso. Lela batu ya mokili. Tande okonzi. Ndengo betele mtosaka mwasi kitoko. Tala mbela ngu kutuazo nyoko lao. Ako kikutu na ote. Ndeko nanga. Mutu ako kakana mutu teja mako bote seba na katre. Eloko tobosa na kande angwana. Soko zalaki mwasi ya malonga, yo zalaki finalo leki basi nyoso na mukili. Me o kaka mobali bozo mwona kia kokina, iku tuta zo nyoko la, iyo na boti siye bana kata. Tolingiko neglije batu, a mobali ya nivona ngate, me boti siyo bana te. Siko ya nivona pa ni ya boti sakiyo bana te. Ya nivona pa na nini ya bala kiyote. Tozana ba mangana moko lelo tokoma na ngona mokila lelo. Na yebi teso kito komprena ka er moko nenge nzamba sala kabatuto, biso batuto yebi saka nzambe sala bo mutu, sala mutu bo. Yo siko soko lobi mobala na za ya nivona ngate, siko ya nivona wa za wapi. Mususo yo zo bule ya nivona wa, achaka kutukana basi lokola yote. Bo yeba angote ye. Okoza lo revaka mobali moko, basiko mobala na kutamona kakutu basi ya lolenge no na nzela na ete. Siko mobali oya bongino ye wana nzamba peso boti neba na katra. Lelo okomina ba kamarade fami ndeko nanga fami ya sole za mutu alinga kona tango apasi na bisengo fami ya sole za mutu ako supporter po ya sunga yo eza fami ko rejeto te parce ayo kakate to pekise na mobali wana avanda kuna mama o sekuru ya sole za na nzambe solution ya solo eza na nzambe apo ya solo eza na nzambe lelo tozota le ba parana nga balingi kwete na monika kamana na natika la kana bana baninga kutuba kamana nga nakutwa boya nga biko benga kangate soko zaka kanaye mama nga na ba kamarade na fami bokende parce que muto osunga nga zate bota la bana nangate menzoka nde moninga malama zali moninga tango ya pasi pe ya bisemo nzoka nde fami ya malamu eza fami o ekoluka ekota na losambo pona kosunga mwana na bango mobali mususu komona alingi na ye yo me azana kati ya ba reclamation ya fami mobali mususu azana na basiba la kela imabe mobali mususu asabi mana mwasi moko alesa ye biloko ebebisa ye mutu etambwisa ye mutu yo lingomo na kake no tango ye pano azana kaka mosantu lokola dande nga la muka kinde kunanga te. Tozana ba problème ebele na vie, tozana bitumba spirituel na vie. Siko yo soko zota la kama kambo mutu azo sala, to progresse te. Oko bandaka ko change mibali. Paske mutu ya malamu azate nzambende ako misaka mutu malamu. Soko zo luka mese parfait na madame soki parfait azaka nete. Siko soki mwana na bino asia botaki na mutu bana katre. Konseli nezali, mama mobano asia bala yo. Mebi wezo mana biso o nzamba sangisi mutu akaboli akabola. Teza mabalo tozo mwana tiba tibabola na naba entere. Tete, libala oya solo o nzamba sangisa. Batu baboti bana katre. 39 ans elakiste ke mutu waza isusu jene. A deja na bana. Laura Nadej, que Dieu vous bénisse ma sœur. Mutuaza déjà na bana 4. Oleto lukapeto sauver na ba ame ya bana. Wana te biso tozo monaka boma libala. Oza mwasi kitoko. Okozwa mobali mususu ndeko nanga ko bandele ya facilité. Ko bandele za facilité. Me mutu oya malonga ya solo. Akopesa ndeko concept okota mabondeli. Yo moko mwasi okoki kozala na bituma na famille na bino. Lelo nda nango mama na kova na penda biso ke tozala kindoki na famille na biso.
Combien de familles n'abissent papa de la confrère n'abissent pas la famille n'abissent pas liés à la cabine basse à la maison qui s'abou. Pour ma parole, nous sommes à Zakala, puis ma tête qui n'y a pas la cabine. Mais ce qu'on a les familles n'abissent pas les Zako Baluka. Via Moutesa, qu'on ne m'a longé Zate. Au moins, habitons pas monsieur Cézanne à côté, n'a eu moins ces autres, ils ont ce qu'on a mozindo et à prière, au côté de la délivrance. Nana, moi, ils sont ce qu'on a mis le bal en deux aux amobales à la couvane. Nana, moi, ils sont ce qu'on a mis le bal en deux aux amobales à la couvane. Non, parce que nous jeunes, qui t'a dit ça? Mobala natanga ko pesa mbongo abale famina mina bamona ke mobala malongati abongaki nayo bandimaki babeti bikelekele nabiso badutolata ka ba uniforme mabala toyakiti eh mwana nabiso abali ba invitation toyeto beti mik wana zalaki mobali ya niveau na ote wana zalaki mobali mabete wana zalaki mobala malonga po abali ya pesi honneur siko tangu bizalele komo kota na kati ya mariage azasi mobala niveau na ngate mobala ngazo nyoko la yo mwasi kitoko bo metango yaki ko bala bamona ki givila mobali wana te. Bon, mon aki longi mabia moba, eh, a potre, tina studio, zo sali sangaka ba vantari a dabo dabo DM5. A potre, na zo mission na zo la rus, eh? Bon, mon aki mabia moba li wanate. Si kwe komaka, soki ebandi ko inda, komi mwasi mutuazana bana, moba li skonda koma victime. Si koto bosa na kapeke, bizale li ya mwana na bino pe a mwasi, eko kiko change moba li. Eh? Bosi ya mboka, God bless you, que Dieu vous bénisse. To bosa na kapeke bizaleli na biso pe kokiko bebi sa mobali. Mobali azalaki pe bi alingaka yo me lolenge yo koma komemelaye. Mobali modele koma ko se comporter et kokiko pe ko changer comportement mobali. To mona kangote, to mona kaka réaction mobali ba acte makambo ya zo sa. Si muto akoma bongo ne konanga something wrong. Donc français apotre nangai, elo ezana likambo moko ezako tungisa ne sika wana. Mais biso to mona kangote oko konaneka mobali po akenda ka Kinshasa asala ka ba 2 mois asala ka ba 3 mois biso mobali no za commerçant amoni ke mos na ngana Kinshasa na na poto na oko kate fona kene na fugi pona luka mais comme biso zoue le kandelo to yemi na biso koza na ba femme sagité o matisi incompréhension okotisi zua akoma ko sundola ngana bana akoma ko zongi sabwe akipa kangate to ke pe ba conseiller na biso ba pesa BBL epitre God bless you. Donc, il n'y a pas de conseil, il n'y a pas de conseil, je connais tout. Pour que les gens soient en train de se faire, ils ne sont pas en train de se faire. Ils ne sont pas en train de se faire. Ils ne sont pas en train de se faire. Si vous avez un peu de soucis, vous avez un peu de soucis. Azonyo kolona bana uzana nu mwasi kitoko uzana nu jeune okozwa mobali mususu ndeko nanga kozwa mobali mususu eza facilité mobali akokipe ko yakolinga obofanda batala. Bana no pe ba linga bango batala ti bana pe ba linga e batala yo pe mesana ko kipe bana na mobali ne place so mona ba famille e belle même bana e belle bazo se retrouver na balabala likolo okoswa mobali mususu zana biso secret moko ndeko nanga mama uzana beza o bomali bana na boy nanga te tolobaka ngo mingi soki violence nde komi na kati ya libala wana ko makamabe yaya tala bana wana mam, papa na fungola kata porte wana akota kana ndaku ase important pour na vie ya bana nae. Eza kaka te fo papa sombe la bango enifon. Presence ya tatana na kacha ndaku ya tatana bango. Eza très important na vie ya bana. Kaka nenge mwana mwana kata. Hello dad. Hello dad. Da, komona kaka dadi na ewana. Ea porta kaplis na kacha vie ya bana. Na mwana zo manke tatane kutu wa mwana kaiti. Siko biso ba mama. To reflechira kawana te. Tozo mwana te ba blessure ezo kola na kacha bana na biso. Lelo bane bele ba koli na ba blessure entere. Likola ba divorce na biso. Bomali bala. Oza na nujen. Mobala wanyo kola kayo. Okoza mwasi. Okoza na mobali mususu. Oza mwasi kitoko. Ndeko nanga. Mwasi kitoko na bane komi vi mususu. Soki oza yo moko. Sala vino ndengo lingi. Me soki komi na charge ya bana na kati mama. Soko oza na bana kata ndengo ndengo mwasi. Ya komi na batu 5 na vina ye. Do soko zo tambula na bana no 4 na sima. Do tala venir a bana na yo. Ko tala interete na ko zwa mobali mususu. Mama ya solo. Tango asia komi na bana. Atala ka intere ya bana na ye. Eske decision na zo zwa. Eza pe malamu pona bana na nga. Famiye su no linga. Pona lingi ko tika tata na bangote. Nga kutu na preferi fami bo kende. Na kota mabolongo. Na kota priere. Nzamba sala. Bana lelo ebele bazo za na ba victime. Mama mobala ena vina yo, akucho na bana 4, eh? 39 vanti. Bobanina nusuko ye bana. Wana yisusu libale ya kapasi. Okoti na 40 bozana ye. Okoti na 40 bozana ye. Obano sala nanu makasi ya koluko ganye motema mobali wana. Koto bana bazobe bata bana yisusu ezate. Okomo luko lokolo rekipere bolingwa tata bana. Mama, akomo pesa nzambe rezon. Divorce ya malamu te.
Et surtout, au bana baza na kati lelo, bana ebele, baza ba victime, likolo ya ba conseiller na biso, likolo ya ki bon mama na biso, bo limbi sanga bandeko, ba mama ebele, baza ba femme essentielle. Ba mama ebele, baza mote mama be, tozo sacrifier bana na biso likolo ya mokili, tozo sacrifier bana na biso paske na kitoko na kozwa mobali mususu, ozo tala pasi ya bana wana te. Soko zi mobali sika bana bakoma kokangama na kati ya chambre. Ozi mobali sika bana bako katako yako sengo jite. Mama ifo metananu bolingo mikolo wana. Ifo kipe kuna bana bazo sufri na kati na bango. Pona nini yozo luka nano ganye motema mwai. Yango na ebi saka bandeko nanga. Kilple kilinej. Oza na bana na ndaku kobo malibala te. Mama zala fam saji na kati ya ndaku nopo na bana na yo. Kala tozalaka kolo baba mama bazala kofana na mabala pona bana. Ndeko nangaye moto benga abango bazoba mena pesa abango pe rezo. Na pesa abango rezo. Lelo komo na biso ebene na biso mama na biso alobaka kotika biso te posu papa na biso ake kobala place msusu. Biso toko nyoko ma ako kanga mutema pona biso bana na ye. Mama se sakrifye na bolingo. Paske bolingo eza sacrifice. Eza oya biso ya lelo tem akene na ye. Nako zwa mobali msusu. Mama tango kwa zwa mobali msusu ya bitumba. Mobala na finga kona miso abana na yo, mobala na respecta kayo te, mobala na mona kayo eloko pa mame mkutu papa abana zaka kopeso valer. Basi ebele bazo kutana na ngole lo. Ako mkutu na prefera ta tata ya abana na ngai. Soki na ye baka. Yangonde konanga avanzo wa desizyo ya kokabwana na mutu. Tala na nuvina yo. Tala nengo vivaka na mobali na yo. Tala bana na yo. Yango mwasi foza laka mwasi ya maboneli. Pona ko komprendre bitumba nini ezo leka nakati ya vina yo. Diable aligaka mariage te. Diable aligaka mariage te. Diable aligaka mariage te ndeko nanga. Yango mwoni lelo azo ko kabola bana, bana bakomi ba voyou, bana bazo se retrouve na babalabala, ba papa bazo kenekuna bakomi mitelengano, ba mwoma kwa nini foyer si ya baby saki, nga na benga kia za jan bis, ya kapenda ko divize ko boma. Ba tata boni lelo koma ko tambola tambola na susi ya bana nae. Ba mama boni lelo mabala tozo boma vie zo simba isu tepo, obomili bana na mobala zaki ya destineno likolo alo yenge ya poto, likolo kaya mwa pembo telaki, balobe oza mwasi kitoko, boni ko nyoka mabwe mama, mobala na kutuso ki nga na sina pesa e 100 metre, neko nanga. Kye bana ba konseye bata mukili. Nga kutu kamarade soko boi nga pona boi kotika papa bana nanga mobali nanga zo nyoko langa. Na prefere yoke ni pona zota la avenir ya bana nanga. Nzamba za kapabla ko restore mariage na yo. Nzamba za kapabla ko kamu isalibota na yo oyo basundoli yo pona bana. Nilozo mwona bate pona mobali. Bate bele na poto. Mama na biso kutu alinganga isute. Mama na biso ata kutu sona benge mama na ukebakusi. Tale langa bana. Ebongo tatana bango sundola bango. Nana tante. Yomo kumto lingili bala wana. Mama, soutien ya solo. Wa soutenira kabiso. Lisungi ya solo eza na nzambe. Po lelo mama kokiko kufa. Kamarada kokiko kufa. Yoko tikala na mokini. Eloko batutozo sala erreur mingi yangona likolo ya ba conseiller. Mutu nyosa ko kiko pesa o conseiller te poa ebi vina yo te. Ni mama bota ni tata bota ko ko tsope na erreur nde konanga. Bana boni babo mima bana likolo ba mama na bango. Me alinga ka mobali na ye. Mama na biso aboyi, mama na biso alingi garso ango te, mama biso abimo mobali ango azo nyoko langa, mama na biso abina kozo mobali mususu na zamu. Si tu ba mingi baza na phrase ya langa jike, oza mwasi kitoko tanga ba klase bele, mobali na kutu atanga te, me tango akiko bala mwana na bino, boyeba kike mwana bino atanga ba klase bele. Tango akiko bala mwana na bino, boyeba kike mwana bino za kitoko. Siko pona nini kaka abobo ya kiteke, aya memu kobala eti. Mwana bino za mwasi kitoko, boka yiko boya na bigini. Boka memu kutu permetre te bakoma na mariage. Siko tango bakomi na ndako ya libala paske mwana na binu atanga yo sisi ba universite tala kaka yo mwana poto mwasi kitoko kwani mobala nyoko la yo bengana yo koboko la bana nzambe nde aboko la kabana lokuta nzamba aboko la kabana na tata na mama ba responsable ngo nzamba pesi biso responsabilite ya koboko la bana na biso bien sûr nzambe nde aboko la kabana frazo ne komi mingi na ba papa na ba mama e atana kei bana ba kokola na bango ba kolukanga tozo mikosa ndeko nanga Tozo mikosa ndeko nanga bana bazo sufrir na kati bana bazo kola na ba blessure intere likola mangana na biso ba mama na ba papa. Ba petit ba kola na bango nzamba zana e. Mama papa mobali mususa ko yako boko lelanga bana. Nana ko biso na ko linga bana ko leka tata na bango. Nana ko linga bana na yo ko leka tata na bango. Tata na bango azala clochard, azala sodi mo melidiamba, azala muyibi, aza tata na bango ndeko nanga. Eloko zobo mabiso na poto nde confusion ya kimwasi kitoko otanga ozana nu jeune mobala kokiko nyoko lote na biso libale za kafasi
nana ebiso libale za kai sengona sengo zengona toko benga même na bata ba mbongo yo mona kana abandon biso comportement mobile ne okele na mao olibinga kutu na za bien na kaisa ka mobile ndebo sana mbongo bena mona kona ba voiture lataka et Louis Vuitton sikoza na ngo pena original nzoka ndema ka mona kango yo komona ka samla mobile na ngaza makama be mobile na ngala la kananda kute oyebi kombe de mbana mobile na ngaba ba finga kanga na telephone ba benga kanga zo ba memo sia mutambongo. Et là, quoi, l'équipe bolingue zati. Moutoua lingi, moutounde konanga. Toi, bako sungana na lo sambo. Toi, bako sungana na kola kisaba ninga. Patience na perseverance na katia mabala. Patience na katia mabala zate. Perseverance na katia. Libale za facilité. Omo na teta moutoubala kabazé bisa. Ebi ke libale zalie elanga anzoube. Don nengo ke kokota kuno kokuta na naba sene wabi pour le meilleur, pour le pire. Mais biso soki pire bandi koya. Mobala komi mabe. Ozo bosa na ke pire mousou se ko utape na kote na yo ezo bundisa yo eke kota na katia mobali. Mobali pa koza na bapomi na kote na ezo sali ezo bundisa bino. Siko biso komi ko soso le zala kate, non. Nga yifo na bomba kaka. Aje zanano. Mama ko bota ba na katre ya facilite ata moko he. Okomi deja na responsabilite. Do parto zo tambola. Via mwana na natango za na bomo yo za responsable na ye. Mwana soka baby pasi na mwana soka bongi esengo na yo. Me lelo ba konseye rebele, bazako baby selabiso likola kobo mamabala. Nekuna nga kobo malibala te paski batubalingi mobali na ote. Yangona lobi mutuba ebi sake verite te pesi, verite ya sole za nzambe. Mutamo kila ko kompandre yo te. La plupart batutozo mwana kaka mabe boya ye. Oza mwasi kitoko. Oko zwa mobali mususu. Omani ba frase na biso batapoto. Oza mwasi kitoko, okozwa mobali mususu. Eh, yomuto sanga mwasi ya courageous boy. Eh, nanda kudeja kuto sala kanyo sa sale lakwe lokote. Mama, presence ya tata neze important na vi. Presence ya tata neze important na vi ya bana na ye. Mwasi ozo leka na problem mande mwana. Yaya kota la comportement ya mobali na ote. Tala esprit oeza kobundisa libala na yo. Yanga balabi femme sage bati sa maison. Tala esprit oeza kati na mobali oeza kobundisa bino na kati ya couple. Omona bi comportement mususu mobali na zo sala eza yete oma penda ke o eza demon mobali nanga loba ka boite mobali nanga zala ka boite oma peli ngala mususu mobali akate le pendolo bi ambo ye penda mto loba kananga I love you pona nini satana zo luka mutema na yo ebeba yo moko renverse ndaku na yo yo moko bomalibala na yo siko femme sage abatira kanda kunya sala kanini azala kama yele avo na tala bi mobali nanga na ebela e boite mobali nanga onga na lingana ona omona lelo za deux personnes différentes yango moni a chaque fois soki mutabengi nga pona counseling avana kota na mozindo alobi alobi question nanga mingi zala ka olinga ka mobali na yo. Parce que au copesa mutu conseil selon kolinga mobali na ye muso ka biso na zalaka kolinga me siko na makambo ezo salema moteme komi kolemba mutu sasi mana nana linga mobali nanga nana bezo mobali nanga a changer me ba muso ba tuna ba tu question wana te mbala moko kaka yo ki mbonga pona nga penda na moni kaka boya ye e muso mona na kishasa kuna sa asangajane na mwasi mususu ozana mwana muke 39 mama tala kozana mwana muke na bana bonza ba peso mobali malama kolinga bongo o ba pesa ki bozo za ki satana. Wa yaki kobala ye pona bango to beti likelekele azala ki satana ndia pesa ki ye. Siko lelo ndia komi na bana 4 nzamba pesa susu ndia mobali mususu. Eri moko tangu tozo pesa ka batu konsei. To ye baka maloba nini tozo loba ndi konanga. Bolingwe za pasi. Ko bil di fami ko tongali bote za facilite. Batu mi bale ba ova na plasi moko mutuna mutuwa na ide na ye mutuna mutuwa na vizyon. Eto lota ka mem ndoto moko te mutuna mutuwa oti na edikasyo ya fami na ye. Bo fani siko bino mi bale bo bandiko sala siko libota. Et puis, bon, ça n'a été que n'a pas tout à place citoyen. Et ça, le col Afrique, tout ce qui est libéré, la personne nous conseille, bah, côté sur Boumouali, bah, y'a pas ça, qu'on a tué, n'a pas tata, moi aussi. Mais, ah, bah, y'a pas qu'on a d'un coup, libéré, bah, ça, bah, mais là-bas, l'IA, bah, y'a qu'on coton, on a mon balin, on a qu'à t'en d'un coup, mais moi, bah, personne ne la plupart, bah, j'ai les belles, bah, ça, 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 bah, ça. Mais maman préférait le yenge tant que tu retiens make-up na Facebook mon nga pe yake no serata na nata na ola tana police abana te ko police abana la giste ke aussi ici responsabilité à ko éduquer bango aussi ici responsabilité à ko sunga bango ngalo baka responsabilité à parent na mokili et si la ka jour to kufa ko tie penda zolo likolo finito wana ki bon mama okay wana nzamba komi sikoba bin nzamba borfelin
Nzambe suko azui relève na place abana no batikali na mukili. Neti biso totika na bo. Batata bazakali susu te nzambe suko nda koma ko kamba biso koma ko sunga biso. Me na tango zana bo moi mama eza responsable. Nathalie Bawe, est-ce que Dieu vous bénisse? N'a sepe le mona yo. Ariette Mboy, wakwa ngumunga kubariki. Jetu Mboy, God bless you. Nana Matumona, ndoi de moi. Love you so much. Lily Kim, God bless you, mama. Zamba mona yo. Lelo ba tebele ba zo salere likola ba conseil. Ba jeune fille belle. Koba nana 34 ans, soki na zui bien. Si na ba 42 ans. E belle ba benganga. Mususu azoe bisayo. Mama nana, lelo na komo kompane ke libana nange beba po nanga. Na soso la kate, na zaki femme sajte, na zalaki matirte, na zako mwona makam na osa la lokola na yebi. Ebele bazo se retuve na bana 5, bana 6, bana 4, depo mutu ako sungaya zate. Tozo mwona kaka mwana bali, tozo mwona kaka za mwasi. Nzo kande suivi ezo senga nesika wana. Ezo senga ba konsen nesika wana. Mebiso tofende la nabiso kwa ka polemiki, yako finga, yako zongi sabo, yako kiti sabo, yaba lobaki, oyemi kutute, biloko bo ebimi asika, tolati, toche kabelo, esili. Menzo kande na kati ya bandaku, bandaku ezo kufa, paske batako pesa batu konsei bazate. Batako sunga batu bazate. Nazana ba jeni fi ebele. Ako yiso penda mama nanana webiso verite. Na koma kotala lelo libana nanganga mumu na bebisa yango. Na koma kotala libana nange kufa lelo mama nanana komponaka nange lokote. Nazaki na bakamaradi lo yenge, nazako respecte mobali nanga, ata mobali azolo banomo na kasi ya bala kinga okende plasi mokote. Donc, ebele, ebele ya ba jeni fi. Epo mwana zana bana 3, 4, 5, 6. Atikali na bango kaka na poto. Ako gisi na 45 kate. Base. Bayaya baze ebele na poto. Mais tu partages na bango buzoba, tu partages na bango ndenga ola na mibali na mbeto, tu partages na bango ndenga koshina mibali, tu partages na bango ka omonite pondu ya sike e bilamba sike bimio koke ko somba saki wana te, yo to ke kasima tanga to ke na fete do bayaya o ya poto ba mabiso na system wana. Même ko sunga biso ke leki ya bali, leki yaya, ngo bali bozala femme sage, yaya tia mabonde ni na kacha ndaku no yaya ba ko kipe mo bali na yo ba ko respecter mo bali na yo, zala pe na maîtrise ba camarade, combien to pesa ka ngo baleki. Po soki mutu wa bali, balobi te obo ya batu, balobi te okabwana na batu. E koma kana nivo moke batu mususi fo se retire bango na, o se retire na bango. Paske okomi na levo mususu ya vi, okomi na nivo mususu ya vi, okomi femme marie. Me lelo kombye de bana na biso bazo bala, baka maradi wa zagina bango kana loenge lokwa celibataire, aoke kana libala lokwa celibataire. Oh, me mwano ya balat, metale latele. Mwano ya bala azalaka na libanda. Mwano ya bala azalaka na Instagram. Mwano ya bala kaka na Facebook. Mwano ya bala kaka libanda libanda na baninga. Mwano ya bala kaka na bana na pusete kaka na ba WhatsApp na banini. Po mutu ako sunga ya zate. Paske soko yebisiye obali vi wano zalaki kosala kala. Oko kiko sala ngo subongote. Soko kosala ngo avec modération, avec respect. Oko mi mwasi ya mutu. Fo mwana na peso permission ko bimana ba kamarade. Kombe de bana na biso, why? Pas de fois, on a signé permission. Et on a fait la bimana ba camarade. Non, à bossali que Bible le bina biso, moi si na mobali tango basanga na kaba koma kamoko. Donc, comme on tambour na complicité à moi si na mobali. Biso tozui grâce à kota la kamoua éducation en Afrique. Et bongo baleki na biso, bana na biso. Ce qui tosungi bango, tango zoma na mabale zokufa. Nazana bango ebele. Koba nana 33 ati na 42 ans, oh France, Belgique, Angleterre, wapi ba Suisse, baza komile la na bana. Et puis, on commence à mingi na bango, ba mama na bango, ba zali na ba poto au. Et puis, ba koleli na poto, na ba botameli na poto au. Muta ko sunga bango azate. Muta ko sunga bango azate. Balobite ke, obo manzoto na yo, totika kayu na yo, o mi pesa po na bana na yo. Na mwona katangu ba bala, keza kesengo, na biso ba parako pesa ba ningi invitation, eh. Na mwona katangu ba bala, kabiso ba tobo makanzoto po na kusomba ba uniforme, eh. E toso ma mwana bali, mwana longoli biso soni, na bali si, na zongi si boy. Me siko mwana na tango bali si, siko yiko mi suivi ya kolandela e. Ngana si na mwana mama bokilo, akia kofinga mobali ya mwana na e, na nda kupazo nyoko la mwana na e. Eske mama, otuni mwana na o komportema na e. O vandi pena o examine ke mwana na vanda kamala muna mobali. Yo mwani kaka o mobali ya sali, mwana koza lempoli. Bana poto soka si achaki manzaka memi kusukula basa na ebite. Memi stringi na hapa mebo sukula ngo biente. Memi kukipe mbala tandenge za la kabo ngisa mbeto zongi sabwe. Bana biso ebelebo ni baza salite.
Mais yoko ke no bani ko fingo so nyoko le langa mwana. Mwana nga kuto sa mwa si a niveau na ote. Yo so mwana mwana nga za kitoko. E bongo siko fami na ende balbipi mwana nga za niveau na bango. E loko siko to komprena katende angwana. Mwana pe si rapor. Eske yo ki mobali? Mwana pe si rapor. Otale vande li a mwana nga nda kwa libala. That's the problem. Mwana ko za la kitoko ango libala te. Mwana nga so katanga ba universite. Mwana nga kuto sala ka musala ya bie. Mwana nga kuto sala ke loko te. Kasi falo luke lepe mwana ya likolo kasi. Comme il y a ça, il y a bien. Comme il y a ça, il y a bien. Il y a anglais, il y a français. Il y a manager, il y a moussala. Il y a un manager. Il y a quelqu'un qui a été en train de se faire. Il y a un peu de conseil, même dans les qui ont été en train de se faire. Il faut réfléchir. Volonté en Zambé est importante dans la vie. Mutu. Destiné en Zambé est importante dans la vie. Important. Et l'autre qui a marqué ses arts, il peut se faire. Aussi, il y a un Libal. Libal est une facilité. Qu'il pleut, qu'il neige, bundana nango. Yango balobaka pour le meilleur, pour le pire. Et ça, c'est parce que les cambo ont commis kolemba. Parce que batebele bazali bana na biso soka monika mobala commence la ma bief ya mouke. Ye pa komi makamabe, a commence la bakata. Azo comprendre te ke bitumbeza na kati ya mariage. Azo comprendre te makamuse zo uta na bief ya nango mobala azo changer. Si qu'on femme sage, ce qui va se passer conseil. Ce qu'on le nom à mon dit, maman qui coûte belle comme, maman comme un système à copier sa moine et maille. Ce qui m'a dit que le bacanam n'a pas de la vie sur le bébé de la diboma. N'a pas de la même à Niger, même à la Congo. Via passa sa ma boque à Ningwan. De ce que c'est que moi si vanaka peigné. Le nom à ceux qui m'ont balazolo bébé à Zoloba. A mon bala fingi per fingi. Comme à zana voiture, à zana mbong, on a yé ma camobala zé loco pamba. Ce que ce qui t'a bandi kotali sa moisi, à to zana mbong, à to tanga, no matter ce qui beautiful you are, mobali wana ndia bala yon de apotisio ban. Il faut bako respecte mobali na yo. Libale za boye za boye za boye. Eko zale sengo mingi. Libale za kaka roba pembete. Libale za kaka te fami bolie mbong. Après le bisous, soko za susu mobali moussous, soza moisi kitoko. Et on a zo repetan, est-ce que yé moisi kitoko, pas na zora mobali pia kitoko te kas. Obino bo mona ki a mérité nae. Me kaka obino bo neglija ki nde ya ko pesa yo honneur. To sala effort ya ko pesa bana biso ba conseil malam. Bana ebele ba zo souffrir na mboka ya mupaya. Musu sa yisenga kutu, faza ba ane na 2019. Abi mana na, depuis na balati lelo, mama na biso kute pa na nga komate. Abi nga nga kaboni ba koko, sa va minga pe bizi na ba kayu, moyen te, mama. Eba woso ki mwana no kuna bilambe koma salita, ebi nenga obongi sanda kute. Bota la kana pota peto za kana bana misalate. Ko bota pe za facilite, muta kwe dio, azate msu mobali pe akendaga musala, oboti yo moko zo sana makaminyo so yo moko. So ki yo mamo keko sunga mwana te, nenga ko bongi sa armoire, nenga ko bongi sa chambre, okoti na kuzina mwana mwana nga ba vere zate, mwana nga ba sani zate, toke na tesko to somba ba sani, mwana nga na mwani nzunga malonge zate, nani ke lo resho, devoir ya para yango wanande konanga. Babi nzo kwa lemba kaminu na ete. Para ko kiko lemba ko pesa mwana konsei te toko soutenir mwana na ete. Ata mabe angwe za ndenge ni ninde konanga. Kombi abana na biso bazo telengana ana ba pusete. Anti, I don't have no one. Anti, na zitanti na zana muta usunga ngate. Mama nanga kuto linga kana kenaba nanga kuna tepa na epa linga kamobali nangate. Eske za normal? Muta bote liyo bakoko. Si vous avez un Nzambe qui est là, vous avez un bango. Mais si Nzambe pesi yo bakoko. On va maman bango sur le boni maman ça va, boni bana. Bana bazabi bien, comment vous avez un bakoko? On dirait un bakoko qui parle. Hein? Fille de Dieu, Masiala, God bless you. Daniel, la provost, God bless you. On va dire un bakoko qui parle. Hein? Et ça passe si peu mawa. Tout ça, na facilité à cause, na intérêt. Moi, je n'ai pas la propre sanga honneur, mais le reste, on est allé bisoté. Moi, je souffrirai à Bomalibala. Oh, we don't care. Et ceux qui ont dit, c'est bon, mais si vous avez un talent qui est là, souffre. Non, tu es un bana biso. Maman, quand tu es là, moi, je n'ai pas que mon bala zone yo kolaye. Luka, on comprend. Est-ce que tu es un mariage à moi, na yo? Sunga, moi, je n'ai pas le sambo. Tu es là, moi, je n'ai pas la femme sage. Bana na biso ya poto bazaba je connais tuna ya mibali na ya basi bana ya basi mo bala kozala na be ya sia mataki kekekeke surtout anglais you can shala azako swear na mobali ya iru respecter mobali te bana na biso Karine nanga que Dieu vous bénisse nzama pambola Violette Mboa God bless you my sister que Dieu vous bénisse bana na biso boni impolitesse ya basi
mingi kuto komona même na mama respecta kaite siko ozo ko respect ne mona na ovana na nda kwa libala kitoko ngwe sala mwa cité ba qualité nde sala ka mwa si ozo vana na mobali yango bazo benge femme sage une bonne femme balbi mobala kutani na mwa si amalama za bonheur po na vie nae mais combien na biso lelo nde konanga bana na biso bazo se retrouver ba leki na biso bazo se retrouver ba single mother ba femme seule poto mbongo ndaku yango bonheur te ce qui totali nzambe tango asali nyoso bino il n'est pas bon que l'homme soit seul asali siko mwasi na mobali po basala nini ba enjoy ba sepela mokili ensemble na bana na bango na biloko nzamba sali nzamba lobite parce que mwasi osala kambongo ebele ekoki vana na yo moko ce que tozo baby sa mama lo bana nzambe be nzamba existe kate la di noko land god bless you Monsieur qui tozo tambola kati na liloba na nzambe la plupart na biso ba mama lelo na poto to koma presque biso tu ba chrétienne est-ce que bana na biso bazo bala ba leki na biso na mabala konsanye ni topesa bango li sungini topesa bango pona ko batela libala libala eza facilité nde konanga ata lelo ebisi tika papa ya bana nzamba ko peso mobali mususu e bongo soki mwana nonda za kamakama be elone la kiso ki akovana na mariage ezoya soki mwana nonda ebi ko batela libala te lelo zola soki akovana na libala eza koya Siko plasi tobosa na kane ya ngoana. Nzonga ndeto zana chance ya koyebisa nengeni na kokiko bundana, nengeni na kokiko bongisa libana, ne paske libana sa facilite. E pi tozo bosa na bana bazo zala afekte na makambo na biso ya koshanjaka mibali lelo lobi, ya kopengana kaba tata na bango, ya koboya kaba tata na bango, bana na biso ebele ba bebi ndeko nanga. Ya mibali misuba koma ba pede, Ya basi bakoma ba lesbienne, ba misu bakoma ba meli diamba, ba misu bakoma kanda kanda, bakoma kosala batu mabena banzila pwani ni affection ezate makambo salami ebele ya mabena kati ya ba famille. Après le binango mama nazoti ke la bana na nga assurance ya vie. Na koma kotia mambongo pemeli pona assurance ya vie. Education ya bana kosunga bana zoko kate ndi assurance ya vie nozoti ke la bango mbongo. Lelo tozo mona bana poto lelo so nzamba pambola komi na musala munene. Tozo mwana bana poto lelo boko liye na pasi mi akomi juwe. Siko mbongo na sirasi ya vyo kena mwapi. Me edikasyo yoko pesa ye. Na bolingo o yoko pesa ye. Ya mwana benga kango asirasi eritaj. Oba paraba tika kango na bana na bango. Mwana nwa zana kata nda kwa libala. Mutu pende ya vanda bi. Uu mwana nwa edika yo we. Eza rari ko mwana basi ya boelelo we. Me mwana nanga kitoko mwana nanga tanga ba klas. Mwana nanga masi maela sala ka musala ya bie. Gasona lingaka mwana nga pa mwana ya sala ka plasi ya bie. Ndeko na nga. Nga na mwana mtu msoa zoba bie. Mwana nea zoba na gasona. Kasi mwana nende ya sala ka plasi ya bie. Mboge kota kebele gasona zoli ngane entere. Claudia la patrona mongo. Kedia fubenisi mase. God bless you. Eza pasi ndeko na nga. Mabala ebele eza kokufa. Ba celibataire na mokile komi lokola normal na komunote na biso. Na bana bakomi kokota, na ba leki bakomi kokota. Pona nini? Boma. Okozwa mususu. Sikuna ebite mibala ngo, bazala kana wenze, to bavanda kaka zozela yobo malibala aya kotipo ya bongiso paske nzamba lobe ya peso mbali mususu. Tiko o nzamba pesa ke libosu ezala ki adante. Tozo kosa na pona nini ndeko nanga. Biso bayaya bayaya toleki na ba divorce toleki na makambo ebele pourquoi tokoluka to sunga generation za koyate soki omoni deja ba conséquences oy salami na biso même na bana na biso ngalolo na kolinga muta divorce te na koki ko pesa muta option divorce te lo ba soki komi violence penda mobala zo beta lingi penda komi na niveau ko boma mwana ya batu ah wana nzambe penda intervenir na l'état Mais ce qui est au cas Nzamba za capable ya ko sala même ya ko beta wana Nzamba za capable ya ko changer mobali nayo parce que esprit o ya violence za kati na mobali no esprit ya Nzambe te babi amour e sala ka mutu mabete amour e nyoko la ka mutu te mutu akoba ndo torturer ndenga te soko tali bango mona za ba demo tala mobali mususu ka siliki ndenga se transforma ka o mona penda na misu na kanda obite o mobali ndangati o mona penda ke esprit e ye latiye Ako tele mabandi pe kofinga, yoto ako simba pe wa salo mabe. Me mwaso haibi siko liloba na nzambe. Ako sambe lande pona esprit wane kota kakati na mobali na ye. Esprit wazo bundisa kuple na ye. Me lelo kombia na biso. Situ frazi ya boya ye. Mobala na nyoko lako mingi. Ako kina yote. Na kisha sa kuno kanisa zaka na mwasite. Yango er mongo petangu tope sa kaba rapor. Tolo baka pe verite.
Moi, si mon sous ça n'a pas un dima, mon bain n'a qu'un d'Akishasa. Mais que yo kaya batu. Bah, circonstance, ça somme les autres comme un abatu misusu. Yé pas comme la tango. Julien la, hein, misou, hein. Et encore apôtre le nom des athées, Julien. Limbisanga comme mon sous n'a pas bien été. Dolé, c'est moi que Dieu vous bénisse. Razi Lubangi, que Dieu vous bénisse. Jiri la guerrière. Ah, God bless you. Ah, Regina, nga la rousse, la ninga tina manje sa. Eh, apôtre Oumela. Yo déjà. Tina Sébastien, Zamba Pambola, yo, Zamba Pambola, yo, basi ama Pamboli, Zamba Mona yo. Zamba Zamala munde konanga. To ye kola ndenge nini ya kosunga na natango a problème. To ye kola ndenge nini ya kosunga na pona kopesa na conseil. Lelo mabale belezo kufaka katika, zongi sa matiso kuzwa mabali, tozo talabana te. Bwana bazo bima ba victime ndeko nanga. Ngana sina mwana mama zelo babi, naza kutu mwano mikola zotu nangaka wapi papa na e, papa na e. Papa na ngopi anako zongi se nenge nini ngapi na lingili susu te. Bwana bazo koma afekte. Azo kola nako mis tatana ye. Me yo mamo monike nako zongi se li susu te. Ifo na zwa nangaka mobali msusu na sala zina nga. Nako kufa pona bana te. Bolingweza sacrifice. Soko lingi bana noko se sacrifice pona bana na yo. Na mwona ba mama msusu bazapi ba mobali bala buwe na eko bala pua boko na bana nena kimia. Po abuwe mobali msusu ako kota na vine po memele desordre. Mebiso lelo wa masikitoko. Oko zwa na yo. Mibali baze bele. Hawzo tala wana kuna. Yangonde kona gana loba mutu no saza muta opesa mutu konseite. Libala ya facile zate. Libala ya facile zate ndeko nanga. Meme ko obika shimu sokola mukapendo zoka mkando binga linga epona nini. Yepena de mobile nanga. Wala pena satana yepena lati so image ya mabe. Me mutwaza kana Saint-Esprit akolinga mobile na eto mosne lo lenge ya zali. Lelo komi bat bazofa na katamu la iba fani na mariage bakomi ko inana. Bakomi na mangala pwani mi satana domine na kacha couple na bino. Yangona lobaka na ndeko atozo bala. Atamona zoke na nda kwa libale foko tali sae mabonde li. Bitumba lelo na kati na mariage komi makasi. Ba mama ba femme sele ba nebele ba zobo kwa masamba tata na bandako. E pi tata soka kei azonga kamema tako yako toke na porti te patike la taba na lipa. Combien de batata lelo bakenda do abosa na kutuna adresse ki azalaka kofana na mwasi na bana wana combien na bango ba sebelende konanga uzomona ndenge diable zo sala do alongoli mbi bana na miso atata na bango do abosa ni se bango mbi image ya bana siko oyebisa nga pena mabala nezo kufeza volonté nzambe uzomona teke satana mutu azo bebi sa mitema na batata ko abandonner bana po tata na poto vraiment so totali bien dépense ni osala. Bana bakenda classe ya l'état, hôpital il l'état, ndaku l'état, pour ezate kobenga ya balingi bazongisa mwana mai mbonga kosomba mai ezate. Balingi bazongisa mwana makila mbonga kosongisa makila ezate. E papa ya kambangu siko tatanga kokimela nini? Mais okomona kaka libale kufina mombali bokabani do na yo na bana ainiyo do bainisie na bana na e moko ndeko nange za normalité. Bitumba spirituel ndeko nanga ezaka kateta na shaka bakara se ezo senga biso tokota na mozindo. Koza la kretye foza na confiance en Nzambe, ifoza na perseverance, ifoza na foi, ifoza na discernement, ifoza na assurance ya Nzambe. Do ezo senga biso ba critère ebele ya koza la mwana na Nzambe po longa bitumba mokili. Ezaka kateta pona mibenga ka kretye. Non. Parce que zana makamusi fona persévérer. Eza makamusu fwa zana patience kati nanga. Ifwa zana makamusu na zana espoir ke non Nzamba zana kontrola osala. Makamusu na ibi ke Nzamba bongo la kako chanje mobali nangaye. Me lelo combien na biso. Tozo mwona ke mobali nanga kako chanje teze impossible. A mobali nanga nenga koma nebo nga koyoka ngate. Do satana si akotisa ke deja confusion. Komi lelo po yoki deja baninga misu mibana wana kishasa bazoke ndeko linga bazoke ndeko bala. E komi kolata yo komi kasi mobali abengo na kishasa. Na benga kiyo oyambaki. Zue komi kokoto bosa ni keyo na mobali boyoka na kaba na business. Pona nini satana komo kote oba confusion. Nzo kande femme sage satana sakana kana ete. Ndeko nange koko me la mutu msume lakiste ke koma na libala na yo. Nenga na mobali no boyoka na kabosa la makambe lakiste za nenge mokote. Me mutu na mokila komona nga penda mobali nange bandaka ndengwa na tili lope libale kufa kaba njela ba kishasa wana kaka boy na boy. Ya yende kufi. Et la qui s'y pète, il y a eu fait coufa.
Zala femme sage. So ke za nzela mobali na zo lendeze a nzambe. Te nzamba ko zongi se na nzela nde konanga. Hein? E a ko zonga na nzela. Lelo ebele to zo pesa ba ninga ba konsey. Boma li bala. Zongi sa boy. Kiti sa boy. Basi ebele ba koma ba teti. Siko so ki mobali abandi ko se komporte. Siko mabe mobali nde abima kamabe. To mwona kalisi su mabe ya basite. Yango tang mutoza ko peso rapport ne konanga. Yoka muno konyo so mibani. Et puis yoka ngo avec sagesse. Pour moi si mususu akoki kokosa yo mobali mususu akoki kokosa yo mutu mususu akoluka mi pesa réseau parce qu'alingi ami bimisa mutu mususu akoluka mi pesa réseau pour apesa muninga to mais si comme mutu ya mayele ayoka kamino komi bale pani ayeba mutu olo ba vérité lo balukuta ngo basobenga ozala na discernement ozala na sagesse ya koyeba na kosunga bato lelo tozomona batebele bana bakokola atake yi asala bango kutu nini apesa ka bango nini eleta kutakipela kanga bana ndeko nanga eza responsabilité tata kozala na kati na ndaku apesa te me présence na ye na bana na ya ko gangela pe mwana na ye ezo ko contribuer na kati ya vie to mona ka batambongo ebele ana mbongo ebele makana ta edike bana ite kombi ya bana batambo to ka bango bataba drop oh mususu ya biso ana famille royale comme nina oh ya biso to bana mwa mwa etazina akimiseli biso ye. Si ya wana, e pa na biso kuna affection za la kate. Kune pa na biso banyo, si baana mbongo, famiru bayaliti. Siko bango batu wakoso mafati nenga lingia kota tana shoba kangiba porte po ya po na bimaken. Edikasyo ezate, affection ezate. Dwe la kisi teke mbongo na ndaku ya ngonde sala ka famite. Famie sala ka nabolingo, oya tatana mama na bana bazo kenele lango ya ngobo affection. Tomona lelo batate bele bazala na mbongo ba edikabana na bango te po azane na tante. Akende koluka matisa kitsa me omona tata moko boy azakaneka kasoka teka kabwa teta kabambila zongi saka boy me ana tako futira bane minevala zata ko pesa bane conseil mwana ngomo ni vie za la kaboy ko zoka mwasi ya mutute mwana nanga ko zoka mbonga mutute mwana nanga ko yibate batata na bazofa na pona kotali sabana bango vi me batata bele mbongo combien toko tuna me bana bango batuna bango combien de fois tata na bino avandisa yo bolingo nde ça très important. Ya oreli ngengele, God bless you maya, God bless you. Eza pasi lelo ndeko nanga. Batu bazoka nisaka kobo malibala po na ana poto na kotulate, tangu na kopakola na teni na che kabelo ngai mwasi kitoko. Soki na leki, eyo leki bango, tende konanga. Oza na responsabilite ya bana. Bana na biso ebele bazo sufri likolo ya ba konseye na biso. Bo malibala okozwa mobali mususu. Azo sakana na yo, azo lekisela yo er. Yo mutoza penda mwasi otanga, yo luka kutu mbongo na yo. Mobala kosale la yo nini? Siko nzambo ya kelaki mwasi na mobali. Ayeba ki entera kosale biso te mwasi na mobali. Tanga labi lom kitera sa tashera sa fama. Labaki na mbongo. Bena mitu kwa soki ba konte tonda mbali fwa sombe la kamwasi ba soki ba galiano asika ba lui vito asika ba koni kolo versos na versos ya asika nde ba lakisi bolingo eza bolingo tende konanga lelo po kozo wa mbala ya sale lio ba katame bana no ba panzani kombene bana batiki bandaku likona mibala ba mama kombene bana na bandaku ba vani mibala ba mama kumu mana bana na bango ya basi mama pe likolo ya bolingo a préféré bana ba kede libanda pa wakobomela nga libanda. Mwana zoe bise be verite ke mbani wa linga kanga mama lingi okate. Kombia na biso na poto a. Tina nivwa ko sakrifye bana na biso likolo ya sex. Poso natali bie mi bana mwa poto ebele sex. Kwa mama salaka. Wana ndaku. Omi salaka po lataka bie. Mesiko mbani oyo zo luko abandone bana na yo likolo kaka sex. Ba mwono kyo zakana mbani na Facebook. Me mwana zolo ba verite. Kombia de mama. Tala banzoto la bana na biso mipende so tali mwa masole peti ya koli ye. Me mobala ina kata ndako akombo linga mwano. Prefere mwana nwa tele ngana na libanda. Mwana kome pa ba kamaradi. Pona nini? Pona mobala ina kata ndako. Tobo ite ba tata mabepe ba zali. Me tata zali importa na vie ya bana. Mama kwa abandone mwana nwa mwasi teto ndeko nwa mwasi. Paske mobala na nyoko la kaya yoka katea za zoba. Te! Neko nanga anvutma ezali. Kindoki ezali. Ou eza ko détruire batu, ezo boya batu baza la nesengo na kati ya ba relation. Me poto longa yango, ezo senga biso koza la kati na bonzambe. Toza la batu ya mabonde, li poto longa na moli, na bitumba ya molimo. Ebele toza ko abandone, tozo ko kate. E na uko kalibalote, pardon na zo nyo kwa ma, na keka na bana nanga, na mesana nanga, na, diable mutu alingi batu bako mwa celibateri boni. Boni de mama, oba bomi mabala na bana bakombe lesbien
Combien? Ce que je veux dire, c'est que je veux dire, c'est que je veux dire, c'est normal. Tu as dit Satan a joué à ce bat. Donc, à ce moment-là, il y a un bat, il y a une promesse en Zambé. À ce moment-là, il y a une destinée, il y a un Zambé préparé pour le bango. Alors, comme il y a un bat divorcé, monter mamabe. Comme il y a Bibala Baninga, donc comme il y a un bon moment, on peut faire koufa, on peut faire ça dans maladie, il coloca quand même parce qu'il y a résulté diable à y pour détruire vie naïe. Il y a pas l'inga bébé, ça va destiner à Baninga. Si quand les lots sont qui t'ont télé, pour n'a sunga, pour supporter mon nom, moi ça se m'en a passé dans l'Iban, en abana 4. Au lieu de toi abandonner, tu es bise à bon malibal, totalisez-en zéla en Zambie. Ton mémé n'a nos sambo. Nzamba le kanako sunga, restaurer famille wana. Et bon, toi, tu vas quand même restaurer. C'est quoi restaurant ni non de konanga si ba situation nengo na ti baka nengo na nenza bazana besoin sa intervention mobala koma ko nyokola mosi mobala na koma ko linga mosi na ye akoma ko kipe mosi nenza me penda sala bikamo ondi makute ke mobala biso to ye baka kasi ngo témoignage ti mwana na biso penda na bana bazokola be bane sengo na kati ndako yango témoignage ya mariage ti sikoro ba ni témoignage ni tanga lati ka roba pe me ngo libala. Nzamba sali mwana biso bazoya ko bala ye nzamba longoli biso soni na fami yango kaka wana de place nzamba sukaka na bitumba pe atacha libala nzamba za na besoin na biso nzamba za na besoin to za toujours na confiance na ye yo camarade na vie ya muninga soko moni muninga zo souffrir na ndenge lobi ya mariage zo mona zo souffrir bonde la po na ye kota mabonde lina muninga sunga ye ebele bako yango na biso ki nde kwa na ngabi. À partir de l'eau, comment est-ce que tu es bateau, papa, ça peut passer? Parce que tu comprends des situations là où yo, kepo, biso tu as communauté, tu as un. Par exemple, n'a pas Muninga. Ah, naza mobile nanga, na o comprendre te, Mikolo, comme il koutouka, kanakisha sa tobenge, na sozio na téléphone te, buena, eh, tina bande konoba, na ko surveye, eh, pas mi bali, penda, comment ko kenekisha sa makamabe, on a pu passer à bota kuna. Muninga ye pa luka consolation. Muninga ye po sunga ye. Mais yo bani sou ko tuko bani sou ko bomae o mona sko makamo ba kinengo baluka na mutu makamo pa ba kinange ko zala solo nati nano ba leki nanga okomo luka ba leki na ba cousine bango ba biko kotina $100 na $50 ba komiko créer ba histoire to mona ko tu fimo ba kota ki na hotel ata na porte mobile na hotel ba komiko luka no problème po ani ni ba conseil yango makamo so de ko nanga soko za nango keno na toilette. Vana pe na toilette il est là lela kota ta na douche lela après bisi nzambe pesa nga makasi telema bato mitema mabe baza ebele ozota la kaka makamo mobala sali ozota la te conséquence ni kota na kacha ndako ozota la te bolingo ya motema ya muninga no bolingo za na mobali na ye mama bolingo ntsa ka ve bolingo li pa na kwanga te oka kolamuki na tongo boy mutupe sili pe bosilani. Oye si ekota ki e vandi, e vandi, e vandi, e bi makape facilite nde konanga. Ifa mutuwa koma pena na nivo ke asete siko yo esili na kena muvo na vinanga. Mebiso totala kapasi ya muninga teto zomo nakaba ati makambo yezo salema. Makambo ya lobi boma, boya ye, bima nandaku, tika ye, anyo kwa ma, aluka masi mususu te. Nekonanga bolingwa facilite, mutuwa kosote. Na kwe biso na bina boyi ye mena kati na ngana zoba ke na koko boya ete. Yango mona lelo mutata mobali soka zonga beta esuli solo te pabike bo seka e. Bo pesa ke konsei ya mabe. Yango na nyoso wana vome kaka ava na ena kwe na ena mobali na eba sala vina bango. Pwa ni to pesa na kaba konsei ya mabe. Toe biko se supporte te. Toe biko se soutenir na ba question na ba problem te. Ebele, ebele tozo sundula baninga. Ebele tozo pesa baninga konsei ya mabe na o tozo mona. O sata na zo la kisabiso. Na pena mobali na ngabilo kwa nyo leka. To mwona ye pa na ye mobali ni amone la ye. O mwone pa na ye muta bonde la ka mobali memi na sex ya bonde la mobali. Kombe de basi wa bonde la mobali na sex. Memi kwa kende feti. Azo bonde la mobali na kosume lobi lamba. Talaka. Kami bali bonde wa bwaka memi na ba foto na bangu kutila ba Facebook abasi na bangu ya ndako. Me azo bonde la mobali. Metang azo pesa baninga konsei. Aola kisa loko la mariage nendeza parfait. Do ye penda vandisa. Ye pena mobali ni atosa kaye. Bango pena ba vanda kabe ndeko. Nangaba binda kola la katebe te plasi maye tangaka. Keba na batuwa ndengo. Na base bele na poto. Trode ba celibatere na poto. Ba fam seli na bana ndeko nanga. Baza e bele. Ndeko muninga kobo malibala. Na muni akomi sante. Ndeko nanga tango lela anabuto za la ate. Basi ebele bazo lela na bambetu na bango na chambre. Azui mobali ya vantirie.
abenge lenje ambie to komi madia zo yambali so sabenge sou jedi na zaki okipe azo do okomi na bolingo okuto komi konyo kolo kutu kole katata ya bana mibali ya poto ebele bazandenge wana ba mama ebele na kati ya banda kubazole la bomo na ba Facebook ote ba photo android de koma nango soko ke na suri na snap o change ilogo komi le quoi mon apopi OK na na na, na photo ce qui collage ce qui photo nini omi bongisi taille sali eh moi c'est kitoko zo se régénir maman na butu alelaka na butu zo nyokwama mobala sikazo ka zo sale boy papa bana kutwa zalaki bien yango tangu to pesa na ka conseil ne konanga bolingweza facilité pour ko bisa mutu atika toke bana ba cause na mona mutu musupe no zo bise ke mobani a deko na ka ebi na ye abiso na sani. Oh, do yebi na yo, e bon so so na yebi mbana nga deko, nolini so na sa na boya e, a boya e te. Siko, omona teke eza soni. Kami pasi abo lingwa, kwebisa mutuke mbana nga deko na. Muto yo lingaka. Mwosi musu azalea yebi ke mbana sala kama bia ndima ndi ngwana. Mwosi musu sa yebi ke mbana leke la kai, avanda ye po a linga, oba papa la mureta vek, avanda ne na vege ma bolingo ne, avandi. Me yo siko mwoni ke yo lingi bolingo na te yefa boya mbana na po akosa kai. Niko nanga bolingo. Bolingo na ba realite nango. Ya msuma kamusupo kutana nango na ute. To kutana nango koma mutema mabe. Ya upesa baninga konsei ya mabe. Popa mwapi wabo mamabala. Paske la plupart na biso tozande mwana. Tolinga kesengwa baninga te. Ba jalu ba zebele na katia mokiliwa lilo. Niko nanga ba farm cell. Nabana. Naba leki. Naba yaya. Nabiso. Tala generasyon ba farm cell. Pona nini na mwa sikitoko. Nzamba kubate la bana. Bana bakola kanzame mutaboko la kabangu. Tobo ite jana diskonfipa. Mebana wana e babongina mama na papa na bangu. Babi famu saja batira kandaku na ye. Yango mwini nzamba lobaki mobali ako kiko vanda ye. Mwoko tepa mwini kia koko. Katefa sala biso toza la pembene. Yango to yaba ed pembene mobali. Ed samba. To yana misio na via mobali. Mais combien na biso tozoko ka supporter mobala ngo? Combien na biso tozoko ka kobate la libala ngo? Frère you lombi, que Dieu vous bénisse my brother, nice to see you. Inika son jar, que Dieu vous bénisse ma sœur, God bless you. Fille de Dieu ma sœur, la God bless you. Combien na biso tozoko ka simba mabala ngo le londe konanga? Lo sambe belé, fashion belé, babote belé, kabelo belé. Mais bien fona na libala te. Ayebite. Même si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. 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 Vous avez un peu de Bazomi lela azo reconnaître faute mobala siakei mobala sa engagé côté mususu c'est que comme il perd retard pour récupérer mobali wana mais ce qu'azana besoin à refaire vie nae lisuni to copé ces akali lo bana nzambe c'est que avant pe balek on va se retrouver belé na bana bozomo na teke biso pe ba yaya na ba mama ce qui to telemi pona ko sunga bana na biso ko zala malamu éducation ici la raté. Même nga lelo na koza na ajo na zana ngona za toujours na besoin conseil ya yaya. Yaya moko pe ko bisanga leki na ngatala boy na boy. Leki na ngatala boy na boy. To za toujours ko yé ko la muto ko kazate. A leki na ngana découvrir boy, leki na ngana money boy, leki na ngana zongi si boy. To za kaka ko bakisa susu kaka plus na kati ya mabala muto ko kazate. Lisette makoko ke Dieu vous bénisse. Lelo to koma komona soki na bali na boti ne na kokite. Na bali na boti me na o comprendre ne ngavona na mobalité. Na bali na boti mina zoba nina uboko na mobali na bana te. Kombe de ba mama soka bota komo neglige mobali. Po azo koka lisusu. Teske foto pese makasi ya kota lise keno. Nzamba pese makasi ya kibo mama ya kobota koboko na mobali. Mibali boni bazo zanga feksyo na ndako depuma sakoma kobota. Ensi tu ba anabiso ya lelo. Soka siya bota ki puseta mwane za suki mi livre. Soki mwana nina koma na tse ba Galiano. Ba Vivian, mwana kolata manto ya grief. Yo ya komi komi pesa na mwana na ye. Mbebe zana numakolezo simba. Teba simba lati sake kecha Nike. Kecha zo lenga kana likolobo. So kebe teba zuma trikwa belo sikabano. Mwana watala muke. Balati se kaka grief na katido. Viba ngoba mwani ya mwana. Siko taya kokipe mwana zana ngoe sute. Ye mwana na ya komi lokola mwana popi lokola fashion. Siko soki totali simba na teke mama. Oboti mwana tobo ite. Ifo kipepe mwana nefosa la devono lokola mwasi na kata ndakwa libala. Bana na biso boni balamba kateka kateke we na balabala.
bana na biso boni so ke na ndako ne pena ozo ba place a ko bandela te des autres salités bana na biso boni omana mtu mususu bébé a 7 mois ke na McDonald's ke lesse na McDonald's yem sanga pena bébé azo lesse McDonald's mama zane na ta olamba te mona kutu so ko kisi 10 ans pizza na pizza tozo mona te ke tozo sungate lobi na ngwa komi na bana misa tu bana mine mobala ke apo nini garçon ngwa aventurer ayaka kobala mwana biso sakana mwana biso zaka masi kitoko yango to sala effort ya kosungana na communauté to tikana no makambo ya kotonga na kai matake kitaki ya ba conflit ba pomme ba mama mikolo ba pomme bele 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 bana na biso bazo sufina baleki na biso na bande ko musuba sufina kati ya bandaka mabala na poto awe bele ba ekokolela na poto ba ibi pena makambo ya kufana na libala te baleki msusu to bengi se bango ba ya bana mike ba 10 ba 12 bazokola na poto bazana besoin soutien na biso tozo la kisabango bo nzambe oui mais to la kisabango pe ndenge nini akovana na libala ndenge nini ako comprendre mobali mobali na mosi ba kanenge moko te toza deux personnes différentes na lobite ke obanda ko mema mobali na maboko lokola soki bébé na berceau non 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 moi si fa comprendre que y a za maman moi si fa comprendre que y a za femme forte moi si fa comprendre que y a za femme sage y fa bâtir na kunaye soki bana biso ba komi ko comprendre ndenge ko nanga ba tebele ba vana na mabala na mutu soka comprendre que mobana nanga soka changer boy fo za la milim ba réclamation ba famille za ko réclamer ba tebele ba za ko déclarer ba tebele na ba famille ba lié za ko landa ba tebele ba vie za ka corrompre na poto a au mona po bemi libala ngo mobali pe vie malongate yo potika na bana vie malongate bozaka ko baluka baluka tina bana na bino ba komika ka nenge wana pona nini eloko diable azo sala a diviser ba couple po a régner na kati ba destinée ya bato siko soki to bandiko talisa bana biso ndenge nini ya ko simba libala ndenge nini ya ko zala basi ya mabaku mabonde li ndeko nanga ba famille bele na bana bele to kopamba ba famille bele na bana bele to kopamba esengo nange ko zala mabale za la restaurer et c'est mon langage kozala to longa divorce bien sûr to kosili sa nyoso te mais comme il est belé ba femme seule ba comme il est belé ba se belé ba za désespéré ba maman belé ba ola na ba ola na ba mbeto mususu azaki na bolingo mobali na ye ba conseil na biso bomeli libala ba conseil na biso atikali na mwana na kata na bana ba komiso ba bengi mama I want water comme finger bana comme gangela bana et comme era kolamba la bana zoko kata na mbeta zoko ka bolingo ya pasi hein mama belite bolingo zo akoka so tele mana mbetu te mobala kei bo pesa ke conseil benga nae bo lo baki ne azo nyokola e siko ye mutu azala ki ko nyokola e akei siko azo mutu a niveau nae est-ce que pourquoi beli combien bazo benga mama nana na oko ka pesu ko kipe bana na ngati na komi ka ko somba te ke we so na vanu mpo ketika bana class na osenga kamana na ketika na bana class jour na pesu na ko kitela beka ekola bana bi bana ba beli ozo mona siko ne bana ba komo zala detui bana bazo beba hein bana bazo beba siko mama zo beba teke ne bana ba komi bongo class le lote lobite lobi ala li pongi lobi ala mbeli bango te lobi a gangi lobi azongi sibo na ndenga zola na mbete za ko affecter bana na ye ndeko na ba mama bazo lela na bandako kota la Facebook te na WhatsApp kota la fête te to kiyoka to kangi ba photo biso ne na ta ndeko na ba zo zonge bele na bandako ba osufri ba ko koboko la bana bango mokote yango avo pesa mutu conseil yako boy sae papa ya bana yako bomiseli bana ne konanga keba place zo ke pesa la conseil nzamba obete bele mabale bele kufili kola ba conseil ya bato mobala na bongi na ote mobala na nyokola kayo mobala na za niveau na ote mais niveau na botisi bana niveau na bala yo niveau na obeta bikelekele botandela li puta jo otika mbonga libala mais tango komi ya comportement za su niveau na ete bozo bosa na peke basi baza makama be yopo kwa kiko za la cause ya changement ya comportement ya mobali nayo tozo bosa na yango tozo mona kaka lokola ngai kaka ne mobali fwa za la kaka disponible po nanga mezo bosa na kiyopo mwoso za na devoir ya kosa le pa ya mobali kobala we sukisite do konse na opesa nande konanga mwasi ono sa zo pase na situation ya nengwana o fami ba abandone po zoni kakotika mobali yango te ba kamarade ba abandone yo ndeko nanga nzamba kwa abandone yo te nzamba kotika o mukolo moko te pesa elikia naona nzambe tia confiance na ona nzambe nzamba za capable ya ko changer ndaku nayo nzamba za capable ya ko changer vie ya mobali na comportement mobali na makambo yo zo sepela na ngote nzamba za capable ya ko changer mobali no pas sepelisa motema na yo ako mapenda mobali nzamba lobaki mobali linga mwasi lokola Yesu alinga ki ecclesia
Oko sepela pena na nenge mobi wa opena mobali na nga na se retrouver vraiment. Opena babaka voici cette fois-ci. Opena na obenge mopanzi na nga mwasi na nga femme. Omo pe bolingwa sika, me bosi bobota bana. Ke bana batu bapesa batu ba conseil. Ba kamaradi baboyo muninga malamu eza nzambe. Ami fidèle ya tango nyoso eza nzambe. Yango ne mbaka mingi Debora nanga. Tu es celui qui me comprend. Ma fondation inébranlable. Mouto comprendre le quoi nzambe zate. Ami fidèle de tous les temps eza nzambe. Les libérateurs de tous les opprimés. Donc mouto comprendre le quoi nzambe zate ndeko nanga. Yango to ye kola kolinga nzambe mingi. Tant qu'on a se confier dans Nzambe que mutuna mokili. Et on a lingaka verso makase, maudit soit l'homme qui se confie à l'homme. Yango mabale les okufa divorce tali tali bene. Béni soit l'homme qui se confie à l'Éternel. Yango moni batu bazo se confier dans Nzambe mabana na bango za opambom. Combien de batu? Momo la pena mobala zalaka na mwasi ne malgré ba problème azalaka bien, mais de pas divorcer vie mutebeba. Momo la pe mwasi azalaka na bien, mais de pas divorcer vie beba yakanisi nenga tele a cheka belo a djuba tatoa che na nzoto nda komi na ta. Te, obebi mama. Obimi libanda ya kimwasi ya libala. Eloko batu babosa na kande ya ngwana. E, depa a divorce a changea. A changea na nengi ya bieto na nengi ya mabe. Mwasi ya solo. A pesa muninga konsei ya koduke nyongi ya nzami. Tango zo pesa mutu konsei. Examine ba kozi ya ba problem wana. E lo yenge ndezo salabiso mingi na poto. Mnyo sa koma konsei. Thank God na poto ozo mwona bakansi la bazali ba nani bazali ozo na pomi kende pa mutuboy. Ah, lelo eza loko la jipo kena loko la pesi kiso kena libela pesi kisi mutuwa kena mukonga pesi kisi. Jipa tala akana mutuboy na esplikasyon pesi yo kisi. Yaba yosu bazo kufat. Siko bakongole pe bakongole zebele bakoma ndenge wana. Ya ebi konsea libala pa vandara na libala. Eske libala ya muninge za libala na yo? Experience ya libala neze experience ya libala muninga te. Eloko tobosa na kande ya ngwana. Couple nyoso eza ndenge mokote tokoza na mabala na bana 4 to sali 20 mais to za ndenge mokote mobali na ngaza mobali na yote mwasi no za mwasi na ete eloko to bosa na kayangwana yango foza la sage po pesa mtu conseil na couple yango foza la sage avant yoba na kokota na makambo ya bato hein couple nyoso eza ndenge mokote ndeko na Sephora et Bikke de God bless you. Et belle, baso pesa batu ba conseil ponga na bala avant na ko bala veze lokote ko mena na libale la kiste ke yobi di makamu nyoso. Non, ti le loza na kata libale mbana na sepela kate ti le loza na libale so to epa mbana pe na to tu na 20 a 25 ka bosali e lokote nini ngo nenga la takane bomoni mosi hi kilom liki mosi ku tezala ka wana te kaba na botelanga me ya zo mona ke paske avani na libale na batu msusu bazalaka e na moni ya ome na libale na kendo senge conseil basaji bazali me bango nyoso te. Parce que la plupart là-bas, c'est la femme est censée. Que notre là-bas comportement là-bas, on a quatre bandes. Et belle la femme est censée. Yangwata, on nous senga conseil à moutou. Senga discernement. Nzambe a conduit yo. Nzamba za capable à continuer à peu moutoyer, à intervenir na quatre couple na bino, à sololi na yo, à sololi na mobali na yo, pe vi na bino échanger. Bata malamu bazali na mokili oyo. Aureline Yolanda, que Dieu vous bénisse. Zamba monayo. Zamba tinda kabatu na banzela na biso. Soki totali Paul, batinda e pakinga. Tomona Abraham, kene na ngomba bopo sakrifye. Don zamba tinda kabatu. Zamba kotinda pe muta malamu. Ako zalana, pona kosunga mariage na bino. Donc, konse na opesa nandeko na ngayi, eza ke simba libala na yo. Olingi mobali na yo. Kotala mutu na mokilite. Parce que tango ya kine na fami, bobanda ki bino na mobali na libanda, yango ko presenter na fami, mobali ko mina niveau akobala yo. Esa vi na yo, esa bolingo na yo, tala bana na onde konanga. Soki ka po fami ba sundolinga po mobali azongi sakabwe, gloire à Dieu. Yo talela nzambe, nzamba za capable ko restaurer mariage na yo. Kamarado boinga, nzamba oboya ngate. Soki omoninga mwasi ya pamba to mwasi ya zoba, parce que na fani na mobali mama, tala venino na bana. Kobo malibala ngo solution te. Nde solution te. Em sou soupe fote za na kote na yo. Yango za kape malamu biso pe to yeba kaba erer na biso. Kom sa tango nzamba zo restaurer ma bana na biso mobali pe a changer. Yo pe mwa si yo changer. Koze za kaka fote za ka mobali te. Yo moko poko za na bitumba na yo. Yo moko poko za na makam na yo. Yango komisa na mobali non denge wana. Paske tu labaka ni diable koza la zo kokota zo kota nanzela mobali. Comme ça, moko décide, ou que ça peut être conseil, ma bébé, ma peut conseil, ma bobo mili bala.
Donc, conseil na opesa ba mama, tozala ba mama. Tozala ba mama pona bana na biso, tozala ba mama ba femme sage pona mabala na biso, pona mibali na biso, tozala ba femme baza ko bâtir. Lelo basi e belo tozo ko ka ko bâtir libala ti. Tozo mona ka ke sengo, mobala sale la nga boye, mobala pesa nga boye. Ozo bosa na peke mobali po sale lo bilo kwana nyoso zo senga pe ba devoir mususu na kati, bitumba pe mususu e ko ya po yo mona sengo. Tango asi abalo bosu mobala ni boboti bana, ndeko na nga tale na Nzambe. Kotala ba foti wana te. Wana za satana zo linga bebi so mutema. Satana zo linga tali so libala ngo kututala obala te. Tala mobala ngo nenga nyoko la kayo. Mobala ngo akomane kaka kishasa kishasa ndeko na nga kishasa eti bideyo te. Mobala ke ko luka vi. So kaza komersa za la femme sage po na ye. Za la mwasi ya mabonde li po Nzambe asunga pambola mobala no business e kende li bosu bo pambwama. Ce qui passe au salon, c'est volonté en Zambé. Nzambe est capable de faire des choses qui sont en train de se faire. Tout le monde est en train de se faire. Il y a des choses qui sont en train de se faire. Il y a des choses qui sont en train de se faire. Pourquoi Nzambe est capable de faire des choses? Mais il y a des business qui sont malades. Nzambe n'est pas en train de se faire. Pourquoi les femmes sages sont en train de se faire des choses? Pourquoi les femmes sages sont en train de se faire des choses? Les circonstances sont en train de se faire. Les balles sont en train de se faire des choses. Eza loko la yoza loko abasi nyo sote. Moba nyo peza loko mobali nyo sote. Do keba na ba konseye. Mama koki kwa abandone yo. Bakamadi bako abandone yo. Menzambe akotika la kwa abandone ata mkolo mokote. Eloko yzo bo mabiso makasi nde angwana. Pona mukona lelo. Dabanda ki reta. Malikika na koreponde na question ndeko na biso. Cyril Makana, God bless you na YouTube. Ritz Ritz, que Dieu vous bénisse. Christiane Ize, l'impératrice, journaliste privé Nzamba mona yo. Keina Shaka Abisi, God bless you, que Dieu vous bénisse. Wow. Ariette Mboyo, Nzamba Monayo, Bitota Kalala, que Dieu vous bénisse, Nzamba Pambolayo. Bénédicte Zangu, God bless you, Nzamba Monayo. Daniel Provot, God bless you, que Dieu vous bénisse. Wow. Nzamba Pambolabane, Mimi, Alala de moi, God bless you, my sister. Corasio, God bless you, que Dieu vous bénisse. Zamba pambola bino bandeko nanga bandeko bakoti ebele apotre pa soko misangaka vantari tina manje sa zoi misangaka double. Mama Ariette, ma vinga vous antoko, zomo na potre. Mama Joyce de moi, Evangeliste Joyce, de Zit, God bless you. Zamba pambola bino bandeko nanga, lelo ezaki question réponse nanga ya ndeko, o alobaki, azana bana 4, asali 13 ans na libala na ye, mobani na ye asala kaba business, comportement mobani na 4 andako eza malamu, teka ndebiso basi tolobaka, mama na ye, aboya ye, bandekone ba boya ye, na ba kamaradi ba boya ye, pona nini alingiko tika mobali wanate, pona bango mobala na nyoko laka ye, mobala na bongi na ye, te aza mwasi kitoko, boko la bana na yon, zamba kopesa o mobali, azana 39, ozana nuna age, ozana numona muke, zamba kopesa o mobali, ndeko nanga, makamsu topesa kakonse feza la volonté anzame. Mais tant que à Balaki, nandimite ke Nzambe alinga ka divorce. Et puis, bana 4. Soka zalaki ke na aja, c'est pas na zalaka bana na 45 ans. Pas na Balaki na 50 ans. Mais so totali basali déjà 13 ans. Balaki na se ya ba 20 ki ngani. Donc, Nzambe le kanope sa biso makasi, ape sa biso pe sagesse, ndenge ni toba nope sa baninga conseil. Ma bale belezo kufa likola bat ba ope sa conseil. Ndeko nanga afa ope sa conseil ya bolingo, luka omita la place ozo kota, bolingo ya facilité. Opesa mutu konse, jinangi na mao, ke Dieu vous bénisse. Opesa mutu konse, me mutuona linga mobali na eto mwasi na ye. Nga kutu na boya konse ya bolingo, na yaka mabe. Nga batuba yebi, nga nako yoka yote na mobali nanga. Na yaka mabe, na chaka mutu sentinelle te, na chaka mutu garde corps te, na chaka mutu soki babenga ne espion, na chaka ena libala na ngate, na boyi. Po oyebi nifona lingela ka mobali na ngate. Oyebi nivwa bolingo te. Oyebi te soye keko bo mangaso na ko pike pe Chris. Na boyi. Omone na mobali na mwasi na hotel. Je m'en fous. O na mwona ki na mwasi na voiture bazo ya na mbanga. Etali yote ko yela nga li solo te. O na mwoni kutu mobali na zo bala. Tika ya bala kome mele nga li solo te. Na boyi. Po mobali na nga soka za mabe. Nzamba wala gisanga. Arope sa nga pe direction. Ndeni na kopriye. Nga batu ba yebi nga Nzamba oloba na nga. Atole sope tena mobali nwa zo sala bo, zo sala bo. Na kokota mabonde lipe Nzamba ko sala. Nana bezo ba reporter, soki reporter. Na ba mta reporter nga ba message. Boli nga pasi eh. Eyo saka na olinga mutu eh. Wala nga kaba ba konsey beti maka kaba mwoni mobala na mwoni ya zabi yente. Nande eh. Tika nga moko na dekuvre, tika nga mwona boya eh. Nana nga kutu la linga konsey na bolingo na nga tika. Na boy. Nekona yeba kotele me la vina yo. Bando kibaza batamite mamabe baza.
bolingo ni nezanga problème. Bolingo ni nezanga problème ndeko nanga. Ata soko ke soki wa pour okuta bazaka toujours na poto za batu différent. Babongi sakataka babunana ka bolingo za nzeta mbila ba okate kola. Omo ndo langa mobana kutuna mona ka cheki fimo na Facebook asima na lipeka etalinga te. Omo bana kutuna ko mona fimo ko bo etalinga te. Ko elanga ngote ngana otala par nanga. Na okipe oyanga. Ezali kambalinda liki mtu mtu atala tournai. Nana besa ba concert. Mobane kutu azala ka mobal mobulu na linga e bongo. Aza yanga. Yoke ndeko luka ya fidel. Boni boy. Na pato mosaka ma kopesa ba rapport ka mabala ya batu ya mabe kopesa batu ba conseil ya mabe babu malibala tika mobali wana mobala na zongi saka. Yoka siko zo mboni ngwezali ya wa. E kolinga mutu ya facilite. E antsaka vete ndeko nanga. E mobala na nyoko la kaye. Afinga kutu na miso ya batu botika ya finganga. Eh botika ya finanga na linga kae bongo na lela ekutu makasi nga kutu fana numero 0 nae wembe ki batapoto no comprendre bango ti balingi ko seko ko kubanini ko involve na ba problème abatebele et tso toza ba camarade ke bana ndoko mi surveiller ya bolingo nanga kasi yaka pe na mbeto surveiller abuzo tolala na mbeto ti oya ko ka bilengi to yokaka apra ko pesa pe rapport na libanda nga kutu biloko ndengo na ko memela kanga ngote po oyoka soni pona boya pe mobani nanga ti na matsa sous dose ya volume ya bolingo otika la nasoni mwa batapoto ba mitema mabe bolingi batubalinga na te mutu na bana 4 hein azolo ba pe biya linga ka mobani azana besoin nzamba sala mobani a changer bino bozo ba te to lingi ete mama ta ba abandonner nzamba zali mobani na ozonga normal a olinga yo ola na ba demo fami o mwana ka mama ndo azaka ndoki ma mera ba ncho baze bele balinga bana bango ba bala te mwana bali me azaka mutema mabe mwana pe moko mama pe bolingo simba na ngona vita telinga na aka alinga mwana vana na libana. Si un peu maman prend maman femme sage, a opé sa moine conseil. Pour aïe bien important sa libala, aïe bien souffrance, a banana babotika la 4, ndeni bakomona na moana ne moi sa otika la souffrir. Combien babomi ma bala bakome bete betea? Tout na ebele de pas divorcer. Baleka combien? Ti le la zoza malonga li susute, depuis tata bana kenda. Que Dieu vous bénisse, nzamba pambo la bino, toujours na DM5 TV bon zambe. Nande ni mama Joyce na zoe bisayo. By fire, by force. Kwela ngali solom bani nanga tena linga ebongo eh kwela ngato kwa mema pe solom bani nanga zoka ndenga mona yeba kanga ndima nanga ebongo uma teke ya son e bolingo ya pasi eh batu ba okufa likola bolingo batu santé zo sila likola bolingo batu sengwe sila likola bolingo mutota mbula miako ma ko rêver akoma ko lobaye moko likola bolingo eh otika makamba pam pam bana boya ye tika ye azoko sayo avantirie azana mwazi mususu azongisaka matisaka kitisaki na kisha sazo kende ozo mwana kazo tiko na bano zo nyoka botika ya nyoka manzamba za kapaba upese makasi na ba huku tubafanyi na mimbala huna kacha wanda wa sala bangoni bolingo kaka botika biso to zara zara biso eh sala pe bie moko boy eh zame mwuku to sala bolingo azo linga biso na lolenge to zara mabena biso azo supporte biso e bango biso to supporte mimbana biso te pwani nga kutu komemelaka nonga te po oyo kasoni po kosuka yo bini funga linga mbana nga oyebi nifunga ni ngalambani na ngate eh, na ya kamabe si kangana kose sakrifilo kwa Yesu Masia tupona mbani na ngana mitumbi kambeka eh na neni nzamba pobu la minu eheke jia vubenisi bandeko nanga yeko lako milinga soko milingi ndeko nanga okolinga pe vina yo yeba ko supporte yeba pe ko accepte situasyon nyo se kome lao na vi lelo soko zo tale la batu na mokili muta kwe lo litombate akwe ya kaka na makambo ya zo mona pa pe selo konsey me soki yo yebi vina yo oza na confiance ya nzambo oza toujou na perseverance okoza toujou na patience okoza toujou na makasa ko bunda po na libala nao libala za facilite ndeko nanga me so ni libala no za la facile koti sa nzambe na kati ke dia vous bénisse to mona ni lisusu lendi na DM5 TV bon nzambe to mona lisusu jeudi lundi na 21h jeudi na 20h na DM5 Bonzambe naza toujours na Manchester lobby na kozana na 18h na Venice TV na 20h30 na kozana mama Diva Bilona na ba mama ya église ya pasteur Job Mukadi et bongo mercredi je rentre chez moi jeudi na zongeli manager na nga patre dani mungongo producteur na ngomete producteur la ninga ti na hotel abi mana na rien tozo beta kakata na retard. Donc, apôtre Dani, love you so much, my brother. My sister Dina Kikale, pa yozali, much love. Eh? God bless you. Zamba pombo bande ko ngaba ninga la lelo. Apôtre, I miss my background. Nazo miss yango. Rambo, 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 rambo. Que Dieu vous bénisse. Love you so much. Mireille, God bless you.
Nzamba pamba ba ndeko nyoso balandinga na ba ona tangi komo na ba ona tangi te emso ba mama na tangi ngata linganga te na linga ko na lela bino grave na kraka bino ebele men nzambe ndalinga bino koleka. Eh, Benedict Zangu, God bless you. Muta, I love you too. Love you so much. Love you. God bless you. Nzambe nda lela bino koleka kutu. Nangana nako sundoloka ndenge ba sundola baninga wati. Nako kepo tonga yo. Na trahiri pe yo. Menzamba watika lako trahiri wata mkolomo kote. Yopi nzamba kotika lako linga malero wata mkolomo kote. Kedia vubenis. Love you so much. Tomona ni lobi na Venice TV. Na 20, na 18, pardon. Yabon na 20:30 na mama bilonda. Nako chela bino link na Facebook nanga. Love you so much. Jeudi na 21 na DM5 TV Bonzambe. Bye bye. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Bye bye. Bye bye. Apôtre Nassisi. Bye bye. Bye bye. Bye bye. God bless you. Kitoko wapi. Toko so wapi. Apôtre. Apôtre. Women of destiny. La femme du destin. Quand j'étais encore dans la souffrance, j'ai voulu de l'aide. Et voici, nous sommes une organisation de maman pour vous aider. Vous avez dit ça, maman. On a consommé le maman aux Alinamites. Aux Alinamites. Là, on dit dans le sang, par la prière, pourquoi vous assistez à vous? Mais si vous sont au vous il suffit seulement de contacter Women of Destiny. Nous sommes là dans la prière. Au bon de la 24 hours. Tu as besoin d'une prière. Contactez-nous. La femme du destin. Women of Destiny. Hello, Women of Destiny. Nana Lumaya, can I help you please? Hello, Women of Destiny. Problème est que tu n'as pas de problème. Je vais vous présenter Bino Lisangana Biso, il y a Women First in Poete Ezali, le locomoko est très nécessaire. Ponetina Bamama, Tozalina Mabonde, Tozalina Jeune Prière, Tangu Nyon Sokozana Passi, Bengo Biso, Tokoya Ponetina Nakosonga, Tosangana, Tozale Bele. Women of Destiny est une organisation vraiment pour Bamama. Ma maman de tous les gens a besoin à la Kati, équipée, aux la maman chrétienne, aux la maman musulmane, aux la maman sambelaka, aux la maman sambelaka, tous les gens a besoin à yo, tant que bengi maman, donc ils ont moi si. Tous les gens a besoin à yo, à tous les gens a besoin surtout pour que tous travaillent ensemble, tous les qui sont maman, aux Azani et l'eau qui a coyé, aux Yosan en Oya coyé, to bakisa na ndeko wa zangi lokwa koeba en tout cas na invité ba maman nyonso to obozola nda biso na ngonga oyo maman za wapi za wapi benga biso na numero Women of Destiny to sangana elongo po to travailler ensemble pour na lokumu ya ba maman pe pour na lokumu ya nzambe na biso. Que Dieu vous bénisse. Merci. Women of Destiny, la femme du destin. Ne sais-tu pas ma sœur que tu as un destin, tu as un avenir glorieux parce que Dieu t'a créé pour la gloire. Nous sommes venus ensemble ici vous inviter à nous rejoindre, à comprendre en fait qui en fait tu es. La Bible te dit que tu t'appelles Ève. Tu es la vie, tu portes la vie en toi. Nous sommes venus t'inviter ensemble afin que tu comprennes réellement qui tu es. Et au travers de cette connaissance que tu recevras au travers de Women of Destiny, que tu puisses bien gérer ta famille, gérer ton foyer, tu puisses bien aller quelque part pour la gloire de notre Seigneur. Merci. Shalom na bande konyo so bazali ko landangai kombo na nga ser nana luma ya Women of God na ye ko memela bino organisation na bisi ya ba mama ya Women of Destiny. Women of Destiny ezali eloko ezali ko sunga ba mama kati na mokili mobimba ezaka na communauté te ezali pona mama onyo so ezali ko benga mamwasi tozali na ba département ebele na kati intercesseur ezali counseling ezali ko kelo ta ba mama na ba hôpital na ba prison. Je suis venu à la maison de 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 la maison. Ooh.
nous fortifie. Non, non, rien ne nous séparera de ton amour, rare amour tu as donné. Ton fils unique qui est mort à la croix pour nous. Peut-être pas comme tu l'aurais souhaité ou pensé. Les choses ne se déroulent peut-être pas comme prévu ou espéré. Tu as peut-être reçu un mauvais diagnostic du médecin. Ou tout simplement perdu ton travail, ton logement, tes finances. Tu souffres peut-être de la perte d'un être cher. Et après avoir tant espéré, tant prié ou tout essayé, je suis là pour te dire que malgré tout cela, malgré tous les soucis que tu rencontres, malgré les circonstances de ta vie, essaye encore, espère encore, crois encore. La solution se trouve en Jésus. Malgré tout, malgré tout, malgré tout.